Merci, merci na ba fanatique nyonso oyo balingaka groupe Papa Koba, série Papa Koba. Tolingi bino mingi, bino mpe bolingi biso. Bana Angola, bana Brazzaville, bana Afrique nyonso, bana Europe, bana partout, bana RDC. Tolingi bino mingi. Papa Koba. Alors, mingi akoloba eza te, boyebi kaka kolandaka biso na digital. Tosali bino pièce aluka makambo. Mais aluka makambo, tobombi yango mwa moke. Toyepesa bino pièce gumosi ya sika. Tobaki na kolopesa yango ya moto na moto. Eyeye, moto na moto, eya. Moto na moto, bana kina bana lubumbashi bana bandundu bana ya oyo ya mboka nini partout na rdc oyo balingaka papa koba bana ngola bana kabinda agua do mesa de kabinda tolingi bino mingi tozalaka na jour na biso tozalaka yango mardi na jeudi. Alors toza na besoin bato baya na groupe ebele, toza na besoin bato ebele. Alors pièce tosala bino tour oyo aluka makambo tobombi yango tozosala nini nini. Alors bokolanda sikoyo ingrat yango oyo ebandi moto akobenga yo na 10 h 10 h 30 sikoyo tokomi 14 tokende ebakata azali wapi mpo nini ngai ebakata alingi aboma ngai ava nasali nini yaya namonaka yo soki oye olukaka komatisa mongongo namona na oloba malembe te likambo ya liboso lelo nalayeli mabe te ava tosala lenio lokola ye ebakata komi nano te tobondela nano totya nyonso na mama malia na bakanta na norita batya makambo yango asazi biyo ya kaka ye na famille kaka kosilika kosilika lelo to moto akosilika koyala te mpo tokosolola limbisa ngai tozela ye. Au nom du Père, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Obenisi mpe Yesu mwana wa ye. Santu Maria mama wa Nzambe, sambela mpo na biso basumuki, sikoyo akota Amen. Omoni? Omoni sikoyo? Omoni ndenge omoni? Bato bana priere, eh? Yango Ali Maria. Boni. Bien yaya. Mikolo ebele boye. Yo sika nini? Yo mpe kala oyo ngongo tokaki Ozali na bitidi na ye. Pesa kiti nani? Nani azala? Yaya! Ozalaka agité, ozalaka agité. Mpo ani agitation bo? Nga aza femme mariée. Na nani? Nadi? Adi kaka di? Yo moto olesaka ye. Adi asalaka. Bonjour. Bonjour bébé. Nalobi eh. Yaya, ata ye asalaka te. Mais ntango azalaka kosala, aliesaka nga, aliesaka mpe bino. Bondima mpe motu. Mpo ni biso bato mwindu babantu tobosanaka biso biso babantu tobosanaka bolamu. Bolamu moto akosalela eza 10, mabe moto asaleli yo ka eza ka moko, mais moko wana edomine 10. Yango ngai alingaka bongo te. Yango ngai bato nyonso basalanga malamu na vie, bato kwa bajidite folo livre d'or, alors bolamu na ye nakoki kobosana yango te. Natangi te, natangi ne mobali na yo te, te nalobi Judith parce que azali leki na ye, aza ndeko ya semeki na nga. Bango na bamarlene ayike baa basemeki na nga, c'est normal. Bankomba basemeki te, tokoloba mobali sise ali ya mobali na yo. Biso toali baya na yo, tokoki kolinga te bojoba omela na kati ya bojoba te. Mobali ali na eloko te ya lomboto, tika nga boloba yango bandakala nayokaka na nga bino te. Boyebisaka eloko baréunion yango bosalaka, tozosala baréunion mpe bozosala mpe baréunion mpo na nini? Yango nalingi nanga baréunion te, na okata na ngango lelo suka réunion lelo suka. Soki dixième réunion na bino na oya esu te, mpo baréunion oyo tozosala na babutu na komo olota makambo mabe kaka ya baréunion. Abengi biso ndoki, omoni change biso. Tika yaya koba, tika nala apele yo. Omoni yo, ntango mama abotaka yo, obimaka na mako yo nde moto enga koboma mama. Kindoki na emonanaka premier jour oyo babotaka yo. Fais pas jusque là, faites attention. Bolobaka eloko yango baréunion nalembi. Toyebi yo, tocomprendre yo. Leno yaya loba kobomba eloko te. Leno tokoloba mpo na yaya nontyaka nga nayali na ya nanga nkoba nde yebaka soki moko na bino alali, tokolela na moto ya mbeto, tokolala pongi te mpo enyolaka biso. Tokoboma moto. Loba vérité. Ebaka ta ozali leki na biso ya suka. Likambo nyonso babongisaka yango. Totala nanu vie tozali na yango. Tala mobali oyo adi akosala te. Hein? Lelo ngai ya na yo nasalaka te. Ye lomboto azali na mobali te. Mobali tokotia mpe motema moke ezali mpe adi a mesure. Adi mesure akosala te. Oyebi moto asala mobali. Likambo nabengisaki bino réunion. Nano ebima prophétie na église nga nasambelaka kuna te ye ya nani ya nchakala moto asala mobali no boyi. Joni nde moto asala makambo wana. Tobengi yo réunion pamba. Ah, yaya botika te, botika nao likambo. Ye aza famille ya adi te, akosala ekobanda ndenge nini abanda kosala? Yo moto oteyaka biso 1 plus 1 égale 2. Na libala. Na wana na kelasi, sikoyo na libala 1 plus 1 égale combien? 1. Sikoyo 1 wana babengaka nini? Mabosangani ya makila. Yebaka makila oyo oyali nango wana mbala moko ekepa mobali no komi pa ya nchaka yali bongo te. Ezali boye, mais likambo mosusu lelo baboye tika lomboto yo bobosanaki. Oyebi mama wana alobaki témoignage. Tobeta biso masolo mosusu mpona wana. Botika na bino ya Joni aza ya na biso, ya Joni aza na malamu mpona biso, ya Joni asungaka biso ya solo mpe ata asungi mobali na nga mpo mobali na nga mpe anaye kosunga ye. Alors totika nao makambo, totika makambo wana, toluka kokotisa baporte, tofongola baporte. Nalobi boye, tofongola nde miso. Miso na nini sikoyo? Sakala aza malamu na ye mpe mabe na ye. Lopango ya famille atongela moto na moto ndako, atongela yo, atongela nga, atongela ye. Mais mpo na nini Nsaka akoki kosombela biso lopango mosusu te? Mpe en plus su ye ali mwasi na ye, bomengo apesa epai ya bana na ye na mwasi na ye. Yaya, s'il vous plaît. Ofongola miso, fongola miso. Nga nazali moto. Losololaka pesa po. Fongola miso. Tala ngai abolo moto ayali na yaya mbongo. Yaya, totika boye mpo en tout cas biso babantu nazozonga kaka na babantu na babantu toza boye. Pourquoi? Ye asali effort, atangi, Nzambe asungi ye, apambwami, atongela biso lopango, mutu na mutu na kati ya lopango ya tata. Tika toa na bandako na biso ya ba deux chambres, salon, makambo tout. Sikoyo il faut kaka asomba biso lopango? Bolingi sikoyo asala nini? Exemple ezali, nakopesa exemple. Nini? Papa Bilolo, papa Bilolo lelo na mama, mama ani, mama ani Bilolo basali hotel na bango na Matadi. Lelo papa Bilolo akipaka famille na ye mpe bana ne bazali na respect, bana bandeko na ye, bana famille na ye. Bongo bana ntiakala bafingaka bino? Bo papa Ogi, yoka nanu. Telema, okende, ozali mwana mabe. Te, kobenga ke boye. Telema. Papa Ogi oyo ya mobali ya mamika ayaka na Ngola, akendaka sini. Ye omoni ye asalisaka libota mobimba, nde atalaka baleki oyo babima ne mutiopo moko so balobi na ye futela biso. Ebongo ya Joni asalaka ngo te? Nani bondeni toyoka se nalali bona esengo, nalali na esengo te. Ça fait presque une heure du temps depuis nafandaki yo oyo bana okende kolata. C'est quoi ça finalement? Yo moto ozokende hôpital. Non, je m'excuse chérie, pardon, ne te fâche pas. Ok. Oyebi ke docteur wana oyebi lia nini ayaka na lera yambaka bato, azaka trop pris, akotika hôpital akenda bakote mosusu. Vaidei. Nani quoi pratiquement ma message? C'est quoi ça? Trop parler, tu es malade, hein? Vaidei. Kolobaka lobaka mingi mingi te parce que yo moto ozokende consultation et puis yo oza chaque fois soki todéplace na mama lupango ekomi nango otiki no mwana ye moko avaide ye atikali yo ozotambola tambola. Non, tala lupango eza monene. Papa lobi abima abima tika. Faut toujours vigilance, vigilance ezalaka. Allons-y. Otala Debora na Naomi, surveille bana malamu. Papa, boke malamu. Mama. Mambo ezali loba oyo eza te, kolobaka te. Kaka nde nazoloba na yo, nazocomprendre te yankoba na ya lomboto eloko nini bazolinga. Nazolinga nanga makambo ya baréunion yango te, mais excuse, soki kaka nalobi ke non, ezozala kaka mabe. Ti mokolo wana ozomona bebe bazobenga nga pressé, pressé, pressé. Bayebi te ke nga naza femme mariée, il faut nakipe na mobali na nga, après kokipe mobali na nga nake makambo wana. Mais bango nazo comprendre bango te, soki balingi nini bazochange te, hein? Nicole. Foutaise. Nani? Famille na bino boza reconnaissante te. Ebongo foutaise yango papa otie na ngai? Ah. Est-ce que tu comprends ce que je te dis? On t'appelle foutaise. Mais c'est trop dur. Johnny, oh, c'est pas la famille na bino. Donc, et pas la bino, ça vous dit rien comme ça. Hein? Le séquel, il faut que j'en souffre dans ma maison. Et cela, chez ma propre femme. Nicole. Bébé. Non. Te. Toka pe mokili. Toza bato ya mokili. Kasi yango eloko nga nazoloba na bango. Nabi pourquoi biso ba bantu tozala kaka na ingratitude. Moto akosala bino bolamu, bolamu akosala bino ebele, mabe eza kaka moko. Ale mabe wana edomine bolamu nyonso tu. Eza nini nazo comprendre Coupe Nicole, coupe. Tika na yo. Famille na bino ozo comprendre eloko moko te. Omoni nga problème eza na naoyebisa bango so totali malamu biso mpe fo toluka moto azozwa susi ya kopesa biso mbongo vie ligo motema ya nadine pwa ya na ngola ayebisa ngai abipeti na ngai il s'agit kaka bazo ndeko na bino azosunga bino bino mpe boyeba kosunga ye botia mabolongo na bino na se mpo na kosambela nzambe lelo amatisa ye kaka amata na baprojet na ye mais biso eloko tozotia haine bozwi ya moninga anyokwami atangi asouffri ale biso sikoyo tokomi motema mabe na, na biloko ya bato ye na sens lelo tobisanga mama vie ligio na angola c'est bien bon moye wapi mais famille na bino moko boza organise te organisation eza te ndeni yango ozomona omoni nani ya banani boni papa yo bani mosala te bayebisi ngo bani mosala te oh, aba mosala te lokola boni abi bani mosala te ye aza motu atanga ye aza motu oyo atangi aza na bacamarade oyo baza na mambongo aza na bacamarade oyo baza bamusicien général de s'il te plaît matumona vie na biso naza camarade na ye bakola na ye batanga na ye hein? Ye aza motu ayebani na bacolonel ba baministre ya motu pamba te hein? Fo koyeba korespecte mobali nango banda kaka yo ozwi mosala yo osalaka yaya soki biso na nsima ya nani ya mwana akomi boye ndenge nini mon frère ngai nakoleka ngai réunion nakoleka nayaki nakutana na bamai moko eutaki kapinda agua de mesa de kapinda batindi yango awa eye eye na awa na biso awa na kinshasa agua ekotambola partout agua de mesa de kapinda oyo ingénieur menga asali yango abaki nazwa ndambo nakotikela bino nakomi kuna na bafongoli depo yango te eh, ngai nakoleka naye ngai natala bino boni na ndako awa oui toza na biso bien sauf que nazo regrette eloko moko kaka eloko nini susu eh, yo mpe nicole bayebisaka mobali zaka na esere eh, likambo yango susu wapi mon frère omi dans la vie hein faut toza na reconnaissance ata moto moko apesi yo ata un franc ouais wana mokili fo ozala na reconnaissance mais c'est ça justement na mokili soki ozali reconnaissant te eza donc ozomona eza pasi mingi ah. ngai mpe lelo bokowanga na nga mais faut la reconnaissance dans la vie mon frère oyo ah, ngai limbisanga pardon nakolimbisa yo lelo ndeko na nga ntsakala johnny oyo c'est mpo na famille na bino un jour mpe bowanga na nga mpe bongo asala nini ye moto ayebisi yo makambo wow makambo okoloba koyeba yango ozoba ngai nazali eh, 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 yaya mobali ya mwasi na yo papa biso makambo nini tosalaka nsaka donc yo bosololaki makambo na mwasi na yo mpo na ngai ngai naye makambo wana te ngai nayebi koyebisa makambo agodo mese de kabinda nazoyebisa yo makambo wana yo koloba na ngai makambo mais sikoyo makambo nini mobali akoma ngai ngai nafinga nsaka alobi makambo ya kofinga te ngai nde jour oyo nakendeki réunion ah. na bino wana nde bona obenga nga presse presse nasisa kutu kolamba te nde azoyebisa nga ke makambo yango ya bino ya réunion bokendeki napesa ye suite yango nandi kobetela obeteli mobali na yo mais c'est tout à fait normal aza mobali na nga bino mo bolobaki 1 plus 1 na classe égale 2 1 plus 1 na bolingo égale 1 siko na yango alobaki nabomela mobali na nga po nicole yo na classe ozalaka mayele ozoba yo ok na biso mobali na yo ozali zoba koma makambo biso tosali ya famille lingomba na biso tosoli makambo ya famille yo okoyebisa mobali na yo ebongo esali eh? esali nini a mobali na nga mabe aza makambo na nga ta mobali oyo toboti ne bana ya nkoba pardon okoloka te nzambe bible natanga bible nazali mwana mama maria nazali mwana mama maria atanga bible ok ba bible ya papa otanga tanga bible ya solo ok ah, ok Na mokanda Matthieu. Ah. Matthieu combien? Chapitre 19. 19 hein. Matthieu akufaka? Te. Eh, Matthieu 5. Du 5 au 6e verset. Elobi nini? Ah. L'homme quittera ses parents et s'attachera à sa femme. Ouais. Mais mabe eza wapi? Mwasi na mobali Okuta na mwasi na ngai, mabe eza wapi? Ah bon. Papa dit, yo oza mabe yo. Nga. Banda lelo biso oza mabe. Eh. Nakei. Bosala bokosala lokola biso tolobi biso toza mabe. Mabe biso tosala toyebi te. Famille famille na biso, famille na yo te. Osalaka te, ovimbisaka libumu na ndako ya mwasi na yo. Dis, attention, hein, fais attention. Beau frère. Nazali moto koloba te, hein. Nazali moto oyo nazalaka mabe soki natomboki mpe eyindi. Okosala ngai eloko te. Respecte Un peu de respect. nga na mankatika moko moko te komanke tala moto natangisa tala moto natangisa problème eza te otangisanga mpo oza ya na nga soki ozofinga mobali na nga pourquoi nazo transport nazo epa na yo tika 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 kaka s'il te plaît s'il te plaît transport batanga bapapa bilolo bapapa bilolo basali babiloko ya makasi makasi na bamatali na mamadi. Nani wana azali na appareil nalobi nani azali na appareil pesa ngai mama na yo pesa ngai mama na yo nalobi lomoto bolingi ngai nakufa te natuni bino bolingi ngai nakufa nasali bino nini nasali bino nini ngai nasali nini nalobi na yo ebaka te ya makambo tosololi na réunion famille ye ake koyebisa mobali na ye nazali na mingi ya koloba te kasi nayebisaka bino bozali bazoba bolingaka ngai soki ozalaki na bambo eloko bolingaka ngai te nalobi boye nakoya na ndako tokosola ngai na yo makambo ezali ebele nakoki koloba na pareil te epona bokotika ngai nasali bino nini nazwaka baexemple ebele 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 eza na mboka oyo ya rdc obie na libanda ya mboka napesaka exemple tala omoni famille famille fo tozala boyokani omoni neti mama honorable marcel darwes mama azali na motema malamu azali koyemba bato motema malamu ezali na mama wana na famille na ye bazali malamu emenge nasala nini nasala nini nasala bino nini ngai nasilisi te omoni colonel colonel ya motema malamu oyo afandi na motema malamu mike mikombe motema mama nathalie papa bavandi bien azali mokonzi monene colonel mais soki omoni azali na simplicité moto malamu akoyemba bato mpe motema malamu ezali na ye eme mama nathalie akabola mais mwasi ya nsakala akokabola biso bolingi bokabola biso nasala bino nini nana bino ya bino nkodia wana ekozonga epai na ngai nsakala azali na nkodia tala napesa exemple mosusu omoni bos poiti poitu lede mvuvu liso ya mvumbu na kati ya pont noir oyo asimbi pont noir nyonso motema malamu ezali na ye nasali bino nini nasali nini yaya nasali nini alobi koni yango ekolongwa ekokoma epai ya ngai ngai nakokamata yango oyo nalobi yango oyo na kati nakoya kuna na ndako atika biloko oyo koma bakoki komonisa ngai mpasi boye. Bonjour mon fils. Bonjour papa. Ça va? Ça va bien. Ça va? Ça va bien. Bon tu wapi? Non, nake natika ye awa mpo naza na rendez-vous moko na ami moko Vicky Longomba le grand patron abengi nga autaki Paris nde nake nalakisa ye. Ok, bino vraiment nazo comprendre nga bino te. Baninga bazoluka bambongo, baninga bazoluka basala eloko moko na vie, mais bino bozala kaka bolingi kaka kotambola pamba pamba, babiloko moko ezanga ntina, eza nango bien te. Mpo na nga naosepela na nga bongo te. Ndeti yo oza mwana moko ozokisa nanu bato soni. Papa okangamaka na papa no awa nazoninga nakota code de foot mpona ma nakobeta nakoma lelo lokola ba Joël Kimwaki, nakoma lelo lokola ba Jean Kasusula, ba Trésor, ba Trésor Putu. Mais lelo oyo papa no abimisaka mbongo odecevoir ye. Après Simon olobaka na tata no nga nasalaka ye mabe, nasalako mabe. Nga nayinaka yo te, nayinaka nde makambo oyo ezalaka kati na yo. Nicole. Hein? Nga nayinaka yo te, Nicole, nayinaka nde. Nicole, Nicole, Bébé. Nicole, Nicole, écoute. Yo so nazoloba makambo ya mwana no Écoute d'abord. olobaka kaka écoute écoute lokola nga nabota ye te ndenge naboti mwana oyo ya nga nde mpe nabota ye azo se comporter mabe ozomona. Grand frère, s'il vous plaît. Eh, kaka di nazani apa Kinshasa tukoshiba. Hapana, mina katala Ah ouais. Umwache nakwambia, umwache. Umwache na nini? Umwache na nini? Problème gani uko nayo? Oh. Yo oza mwa mwa mabe eh? Qu'est-ce que moi j'ai fait Umwache, umwache, Eh? umwache. Ofe nini? Umwache, umwache, umwache basi. Oyebi kozalaka chaque façon ngai azoloba na ye, yo okoti na Swahili. Nayeba koloba ngo te me nayoka moke. Mais mwana Soki ye otonga nga na yo, Swahili ozokipe na mwana nakoka te. te. Nga nakipaka te. Okokipaka Yo nga nani? nakipaka te. Suzuki azalaka Nga nakipaka te Regeza, nabeta yo. regeza, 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 regeza. Papa tokei. Nicole. Tokei. Nicole. Eloko bayebi kaka kotambola tambola kotambola tambola kini mobimba bozoluka eloko te Bo- na age na bino. À partir Nde ya eza- relation na ngai nde nazobranche ye. Ba relation nga nani? Napesako respect Regeza, beaucoup. regeza, regeza. Nicole, après tout c'est mon fils. Te yo soki olingi osanga nini? Après Te. tout c'est mon fils. Mwana na yo aza mwana ngai. Mais comment tu se comporter comment? Vous vous comportez comme ça pourquoi? Makambo oyo bana oyo bazosala ngai nazosepela nango te. J'en ai marre. Na nini? J'en ai marre Nicole. Omoni oza impoli, oza impoli, oza kota banani. So ngai nazoloba yo mpo ozozongisa yanga maloba. C'est fini. Omoni yo Nicole. so tokontinue kaka na ndako na kolakisa ke ngai oyo Nicole. azalaka mobali na nga Nicole. oyo nayebi songo na Nicole. adi tikaka nalembi na nga, nalembi na nga, nakei na ngai ndako. Kaka Ah Adi bon? nakwambia Ah bon? Nicole. Tokutaka kaka na ndako nalembi buzoba. Ah bon? Nicole. Kaka Adi. Tika ngai tokutaka kaka na ndako nalembi buzoba oyo buzoba mwana mwana azochange te mais yo oza kuna te nalembi Nicole. buzoba. Ah. Moi je crois que tu parles aussi. Nalobi e lobi otekaki fufu wana, natikali komona ata mbongo te. Lelo lisusu oweleli kaka koteka. Eh? Mama, napesi ko simi fa natekaki lobi. Bongo simi nde saki ya fufu yali na simi. Bongo saki nyonso esili mama. Olingi kotiaka produit kosombaka batibe mokolo bakokangela bino izini wana. Mabongo tokotala apakola tibe ngai. Kanga monoko soki Ah, bongo na senyo mama. Ah. Bolole nalingi bojoba te eh. Bana bojanga tata boyaka mal éduqué mpenza ajangaka makambo te. Nalobi e José Bokana oyo ya yesi wana omoni atunaki ye nkoma yali wapi tati José mama ya Tokoki kozala moko te na famille. Deborah yaya. Tokoki kozala moko te. Lomboto. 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 Yaya fanda fanda. Lomboto. Eh? Mpona nini bino baleki na bakoki kozala na secret te? Mpona nini bakoki kozala na secret te? Onga nateki secret ne pa na Ebaka te ma ma René tosalaki kende koyebisa mobali na ye. Eh! Mobali na ye ngai na ye kuna ke epai na ye natala ye abali kolobela nga toto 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 toto. Mpona nini bakoki kozala na secret Ye te? moto aleisaka mobali ali amonaki ye mobali kapa esika balalaka esika moko. Mobali wana azali na mbongo. Talaka makambo. Aza libumu lokola moto alingi kobela kibeka. Seleke te nayebi te mwa eleki na ngai ya kitoko kitoko ekende kozwa mobali akokani na ye te. Ngai kutu totongi okala mingi te pa tanti José yese mama na Debora kutu mwana Bruxelles Bruxelles songo auti kozwa diplôme azwi 60 %. Ngai na bi Nzambe azwa lokumu na bambongo ya kasi ya selesele soki mwana asali mbala moko azwi il faut kokumisa. Ngai na mesa kotala Yaya bino. likambo nini? Na mesa kotala bino lobi na butu pa papa président Pitu Lukaya. Pitu Lukaya abengaki ngai alobi kuna na Kampala. Eh. Ye na maître John Pitu Lukaya alobi na ngai oleka na agence okende kozwa makambo eloko atindeli bino atindeli na yo na ngai. Oyo Nzambe azwa lokumu merci na ye. Natie na agence nazwi mpe eloko koya na koya naleka epai ya Ebakata natala Ebakata napesa ata mwa eloko moko mobali na ye naye kuta mobali na vimba libumu banda koloba makambo ezanga ntina o bino nde boza boye mbongo ya président Gaus Kebe motema mama Fatu la Blanche. Mama Fatu. Mama Fatu la Blanche na Angola toliaki yango biso mibale na yo. Oh. Ngabi mpe président Gaus Kebe, Gaus Kebe azali ndeko na ngai. Ali ndeko ezala na yo. Bokos Mayes, Bokos Mayes oyo bomonaka ye azali moto azali ndeko na ngai. Nasali nini na mokili? Osali nini? Ye kutu neti ye Nasali nini ye? Boye. Ngai mwana ma Maria. Nga na tu mwa mobali. Ma Maria, ma Maria. Mwami na te. Kotela ngai eloko nakoloba na bino bozala keba famille ekopanza. Ekopandela Moto te. ekopanza famille ezali ntiaka moto mosusu te. Tiaka mpe namoni na Ebakata ali mwana mabe eh. Mama. Ebakata azali leki leki ya yo yo moto alandi yo akoki kotia makambo te. Ngai nayaki koyebisa yo mwa mbongo na yo bapesi nakoloba vérité kamwa 10 $ naye kotikela yo yango. Omoni ngai namoni il faut tojonga mboka ngai na yo tokende koyebisa mikolo ya famille te likambo ya Ebakata na Ntiaka lo bangi baluka biso na Kinshasa te balalisa mutu na biso bango nde bakokende. Ok mwana mwa Ebakata akende kotonga ngai mpe Mireille eh? Mireille oyo autaka Angola wana, camarade ya Pichu Buzitu. Papa na Atongi epa Mireille? Eh, ayebi so ya nkoba na maalo mboto mosala ne kaka kotongaka ya nchakala ya nchakala kosalela biso biso tokondima ye te. Est-ce que balobaka ndenge wana? Ye andimaka ye, ye atonga nano nchakala te. Mpo biso totongi nga amoni moto nchakala akoyina biso makasi makasi boye. Ye moto alobaka makambo. Tika koloba lisusu te. Eh, ndenge nalobi yo batela. Mais nani Pitruka opesa ye mbote po apesi yo mwa 10. Ata mwa eloko kanisa ye. Nakobenga ye ya kende malamu bien. Ah na kende nazali bien. Nazwi sase ya makala moko. Yaka nano yaka. Mama tika ye asi azwi te. Parce que oyebaki ke na ntango oyo nga nakoya kokutana na bandeko na nga ezalaki hasard te. Yango wana papa napesi yo merci, et puis natiki masolo na biso na kati na maboko na yo. Oyo nyonso tokosola papa ezala oyo ekopesa yo lokumu na nkombo na Yesu Kristo, amen. Amen. Napamboli Nzambe so nde nakutana na bino na mokolo ya lelo. En tout cas naza mpenza nakoumela mpenza te, nazoleka me esengeli kaka naya kokutana na yo. Nasepe mpe nde namoni yo papa oza. Merci. Merci. Papa, eloko ekomisi nga mpenza awa, omoni ke chaque fois soki mabe ezali oto naloti mabe, namoni eloko moko mabe, nayaka koyebisa bino il faut bozalaka mabondeli makasi. En tout cas likambo na ba mingi eloko eleki Nzambe na kati ya mokili oyo eza te. En tout cas pa Tshakala, namonaki vision moko ya bien te mpo na yo. Yango omoni nabaki funa ya kosola na yo. Omoni oza na batake mingi. En tout cas bakomba epa na yo mpenza nde eza mpenza makasi. Yango nalobi il faut ozala na prière mingi. Komba wana eza kaka entourage na yo. Mais non, Nzambe alakisi nga mpenza bien te, nasosoli nga bien te. Yango nalobaki fo naya. En tout cas bozala na distraction te, mama Emile. Bozala na distraction te. Ata bana, il faut kolakisa bango prière. Bana si bakoli déjà bakomi koyeba Nzambe. Il faut koyebisa bango ndenge nini ya kobondela. Na tongo so bolamuki, il faut kobondela. Na butu avant bolala, il faut kobondela. Bana balingi bakende classe, il faut kotia bango na maboko ya Nzambe. Papa olingi okende mosala, papa tiaka, il faut bobondelaka. Oyebi Nzambe nde moto apesaka solution na ba problème nyonso. Puis oyo eza révélé, c'est que eza condamné. Alors eloko oyo ekoki kosala ke mabe wana eya te, eza ka prière. Prière ka moto esunga biso po eloko moko esalama eza te. Yango il faut koyebaka esika nini ozovanda na baninga, esika nini ozali na kati, esika na mosala, surtout na mosala. Faut oyeba olia wapi, so moyini ba 12 ebeti ndenge oyaka na ndako, yaka lia na ndako, mela na ndako. Yango wana il faut mama aime, il faut yaka prière ya ba mama, kozangaka te. Yo heure moko okomi ba misala, il faut yaka bana pe basi bakoli, faut otinda bango na jeunesse. Hein? Faut bayeba loba Nzambe eza bien po ye azokende, papa akendaka ntongo azokende lukela bino eloko ya kolia na poka nde akokota prière. Mama merci, nasepeli mingi. Eloko eleki Nzambe eza te. Ndenge olobi distraction te, distraction mpe kozala te. Parce que oyebi kaka moi distraction Satan asalaka nini? Pas récupérer. Donc jamais nakoza na distraction. Semeki na ngai ebakata. Boni. Eh, bia boni. Eh, semeki na ngai eme mwasi kitoko. Boyikala. Tala elamba, eh, elamba oyo kitoko. Merci. Eh, semeki na ngai, namoni robe oyo. Eh. Namonaki na boutique moko. Na boutique ya jolie te. Ah, Eh, boutique ya jolie. eh, biscotte. Robe, robe yango namonaka $350, hein. Eh, Yo zuwa eh. na kopesa nga mbote mpo na tie makolo na ndaka ya na ngai. Olekaki nga na mutuka te. Otalaka Oh. baninga. Olekaki nga nakobenga wana semeki bato bakondima te yali semeki na ngai. Mpo ani ya kotambola na mutuka ngai na makolo. Ah, nde opesa ngai mbote. Nasukoli maboko. Tika, yo. Amonaki te ya lomboto. Amonaki te. Kende na yo mama. Semeki, eh, Ah, bon, naza déjà. na na oyati. Yeah, merci. Eh, nakota na chambre, nazwa biloko na nga. Ya, Mapapa na nga no promete Eh, nga promesse wana. te. Ça va. Merci. Ok, Boni, merci. asa bongami? Ah, azobonga. Yebisa ye asala noki. Eloko nini? Te, ngambo na olamba. Kote olamba botungisa te. Ok, awa Ngambo na na olamba, na oya na lamba. Nakota na cuisine, nayo na olala na ngawa. Nayesa mpe mobali na ngai biki na ye Mwasi pande mpe alekaka koloba boye te. Promesse Eloko te. nini? Opanikaka nini? Na nani? Mama Lomboto, oza pa na ye te. Semeki na ngai. Te. Akoki komikitisa to ba boye te. Mbona mosala tali awa. Yo mwana mosala olongola, yo kolamba. Mais nga naolambela semeki nanga naolambela ya nanga mabe eza wa. Ah, merci, mama Ok, Kende. c'est bon, Toza na moto réunion asimba famille. te. Merci. Eh, nga mona oya. Toza na réunion famille. Merci papa. Omoni na oyebisa bino na vie. Tala elamba alati. Bozala. Lokola silene, tala. Yo moto- Bozalaka boye te. Ça va. Nakobenga biso nakobenga basemeki baya. Ebo aime ndeni Azali, aza na ndako. nayeli yo biloko moko boye ya bien osepela yango. À tout à l'heure alors. Ah, merci. Ya Johnny. Oza bien? Ah, toza bien. Yaya, eh, boni. Nabi nga mona olamba. Ya vano. Nga mona bino olamba makambo nyonso to nde yo. Mwana oyo. Bozoloka bamela te. Eh, kokoma Eh, tokomi balingi mpo ndenge eza na bakokende bango mpe kuna nayebisi bango ngabi te nakɔta nyonso ya bino masanga olobaki te eloko nini yo olukaka na nzoto ye Okabula biso na Johnny, eh. nakabo nani Okabula biso na ye. te bino nde boza na ingratitude Biso tokoma mabe bino te. obo nde eza na yaya omoni eh, na mokili oyo Takumba. il faut tondimaka bolamu bolamu oyo yaya Johnny azosala mpo na biso asali bolamu 20 kaka mabe moko kaka pamba edomine 20 wana eza sens yo sombi melaka na soi mwana ali mwana moke na biso nyonso awa il faut melaka soi te nga na oloba mabe te naoloba bavérité Nga namona- yo ndenge eza wana mabe yaya yo ndenge oza wana otongela biso bandako te na lopango kasi sikoyo na minute oyo bango eyalaki bongo te poni boye Yaya, yoka Baosala ngai. banini? bazosala sikoyo bareunion moko Nayokaki nga nalembi nango makambo bareunion yango réunion te. oyo osomela biso lopango ata yo moko yo wana famille te wana bana te oyo bandaka kobokola biso Eyalaki po biso bongo babantu te. toya boye merci palapala yaya tika Lomboto, loba. likambo eyali awa nga namonaka bakisaka yaka nde na bamusicien na bato balekaka na televizio yango te nga na kamwe te leki yo ye ayali mwana ntuka yo mwana liboso akoma sankana na yo mpo na kodetruire kaka baninga opesa biso te yaya ngai mode ngai nabondelaka ma Maria na bakanda nizida tu connais nga bien tolobaki leno ya ndenge ya mabe te ya ndenge ete motu soki ali na mbongo akana makanisi ebele nde yo lokola bino mibale boyaka esika moko bolingaka ye eza likambo na nga na koloba eza likambo na yo te. Yaya loba Eh, na yoka ye. Ngai mpe yoka nano ebakata Ngai na yo nakobeta Yoka yo nano. mitosa Ah, okoli te Eh, to nakobanga Yaya na ya moto te. mbongo akobengela nga la police nakobanga moto te loba yaya ngai nakobanga moto te nabangaka nde Nzambe Jésus na ngai na mama Maria likambo Yo ezali lobi nini yoka nano yo soki okosala mabe okanga yo olobaki nini yo ozalaki na Olobaki réunion te Simon Luwawa na Kabinda azosunga bandeko na ye Kungwati Sebastiao azosunga bandeko Nabaki na boye, ye papa. Ebo ye ya Ah, Johnny ya Johnny. azosunga biso te ata No, ye ya Johnny yoka azosunga ngai. biso te Simon ya Luwawa nkoba nabaki kotia na makambo wana te. Simon Luwawa azwa famille na ye. Simon Luwawa azwa famille na ye, encadre bango, Ndenge famille wana. bazali malamu. Nabaki mabe nini? Likambo ezali nini? Tobomaka Ya te. Johnny asunga Nafana nakoloba na yo. Kolakisa mosapi te. Tya kuna Okomona. kasi boloba Omokisaka na miso baleki. te Ezali mpe autorité. Yaya. Sikoyo loba nanu parce que bino Eh, mwasi na yo yawa Loba nanu. apesi biso mbote te. Likambo ya liboso namoni mabe yawa. est ce que biso toyelai makambo ya mwasi ya yayawa eloko ezali Aleka wana. nga mpe na Bosa- boye ndenge Yoka, nini? bosali bien ndenge boye bokenda kosala réunion na bino ngai nazalaki te Eh. oyo bolobi kuna nayebi yango Merci. boyebisa nga Voilà. réunion na bolobaki nini mpe bolingi nini nasala Merci. te Eh, bomba bomba. te yaya ezanga Bomba bomba. telanga Te, tika tika tokoloba. kosukisa Ah, tika nga na boye koswana te boloba na nga nga nalobaki boye te yaya ali na mbongo banda mama na tata bakufa Voilà. na mboka tozongaka lisusu te bapapa leki papa leki oyo ya bana Kapwepwe libota Kapwepwe papa leki Kapwepwe bana na ye bayali na mboka sikoyo yayi fala kende kuna Asala. babi kuna église eyaka Église te ezalaka te. église eyaka te Après. bakende kotonga tempele kuna Après. Ah. yo loba ye makambo wana ngai to bino bozoloba ke ya Johnny ifa aza na droit ya kosombela Yango biso oyo nalingi lopango naloba. mo aza na mbongo Non. ngai nalobi oyo nasala epa na lupango papa tika lupango wana ezalaki na eloko te natonga bandako ba deux chambre ba trois chambre bato bavandaka kuna bosepelaka te Bon, Et puis, bana na tika, bino tika. bana na bino mosusu bazali epa Yaya, na nga kotangela nazokipe na bango na baminerval Lokola biboye, Eh. na ba vérité. Eh, Likambo eza nini? Nini? Loba na Papa yo. tika biso nkoya. Yo ozalaka na mbongo. nga na nga mbongo kolia Oh. depuis quand bokowanga na nini likaba Depuis kowanga quand? na yali wana Ndoto nga nalotaki ezalaki ya lokuta? ah boni boye Te, ndoto nga nalotaki- boni biso bakoba Oh. yali ya lokuta te ye epai oyo bomona nayebi na bino so makambo malamu ezali boexpliquer ngai nde na comprendre le mosu oyo na nasali mpa na bino te nasala yango mais bozotiatia makelele bobibisanga vérité Sombela biso mapango. Totika yo kanda. Somo biso mapango. Yo kipaka mwasi na yo na bana na yo. Biso kipaka biso. Bon bana na bino nga nakipaka bango te. Bayaka te bazwaka mbongo te. Likambo mosusu nalingi naloba yango oyo. Nakipaka bana na bino te. Okipaka bango. Alors bongo sikoyo. Eh, likambo mosusu nalingi naloba yango oyo. Papa Bilolo, papa Bilolo na mama Annie Bilolo. Bango wana batongi eh, eh, flata monene na, na Matadi. Matadi lelo eningani mpo na Bilolo, Bilolo partout Bilolo, Bilolo. Papa yo kosala eloko te, ata na Bandalungu osali eloko moko mpo na biso tozala nango. Eloko nini ekozanga na salam. Boko mais nde eza ba initiative ba idée mais bokoyela nga na ba désordre boye te oyo aloba boye oyo aloba boye on dirait nasalaka eloko te yo olia mbongo na nga te nalia mbongo na lomboto olia na mbongo na nga te nalia moke ah bongo olia moke olingi olia boni nalia mingi mais yo mpe oh Donc, ndenge mwasi nazolia bino mpe bokóma lisusu neti basi na ye nakutaki na Mpo moninga ani mitema na yo mabe Eric basemeki. Egwene mowumbu wa bana Selembao kamarade na ye camarade na yo bazalaki bango bali na yangabor yangabor président yangabor oyo bendika mpe nayebisi ye makambo ekotambola na famille nayebisi ye mpo na yo oyebisi bango sakala yaya oza yaya zwa mokumba oyo zwa mokumba oyo mokumba eza na maboko na yo oyo mobali na yo asalaka te chômeur yango mokumba oyo nazwa mbala boni ta makambo ata mbala 10 soki nzambe akopambola osalisa mpe libota Nga nazali mwana mama. papa okima oyo mobali ya mamika akendaka sini na angola ayaka kosalisa famille na ye Donc ngai nde nasalisaka bino te. Okosalisa biso mwa Obe natikala ngai. Kotika te so otiki nani mosusu. Ya Johnny. Yali obligatoire na yo. Eh, bino bokomi kooblige mutu Yo nde songi songi. il faut kosupplie mutu soki bozoluka e quelque chose na poche ya yaya il faut bozala komikitisa Ah, te ya kofukama te sombela biso lopango sombela biso mabele sombela biso mabele mpo mabele otongela biso eyaka papa atikaka yo tonga soki ça c'est comme ça kende kopindola ndako na yo otikela biso mabele ya tata ya biso biso osombela biso napesa lopango bino ata 500 500 argent de poche après natala makambo mapango na bino bolobi nsima te ngai nazwa 700 ye azwa 300 Kongukakala kunisoma kongwi mwana yebuta ye msombo mutambo yezakala kungola Doyen des doyens, maître Tchimbu, mwana kasi Nzembuku. Kyana kyana minderi myakabenga mingwenye Doyen Kyana kyana minderi myakabenga mingwenye Mipiulanga mfumo hata wetukamba zina lya hate Mipiulanga mfumo hata wetukamba zina lya hate Yabakambanga kyagitsatse yangu awa mutu aza te tondeni Oncle Eh, oncle Mandinga Ah, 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 oncle. Pesa koli, pesa koli. ngai nakumaki awa kala naza kutokuta Eh, lopango ezalaka monene. Oncle, na nsima kuna nazalaki. Tokota o. mama emi aza wana Azali, azali. mwana oyo ya ngai nabetelaka to Azali nokokota. Ah, noko Mandinga. Ah, voyage ndeni. Oli kuna na mboka. na mboka toza malamu nalobi e est-ce que yo oza na kati ya lwanda wana na palanka wana to na maboro omonaka nani te kuluta baleki te tigre joel ah mais yebisa tigre joel abenga ngai te bongo aza na numero na ngai te soki omoni azobenga ngai te pesa ye numero na ngai et puis dis à ton petit frère joel ayebisa nadine ke mama ne awa na kisasa azobeta azobela nto hein? Ah, même babino na lwanda yango mbongo ekomi mpasi dollar ezomonana te bozwa ta bakwanza yango boluka ta manière nyonso botinda bato balia Noko na ngai. abuma ntsanga mankidi akata soko muna uya na ngai usepeli te to ndenge So namona monaka mama. Oh, yeah, mais makambo ti eleka leka deja kala. Makambo origine eza esili eza eza place wana. Aimé, qu'est-ce qui se passe Calme-toi. J'ai vu mon oncle, je pense à ma mère aussi. Ah, Je pense à ma mère. Calme-toi. Yamba Noko, Bosolola, tout ça c'est tout. Sois posé. Merci. Je fais un tour, hein, Nazolati. Merci. Hein? Ok, Moussika. Non, non, Moussika. Oh, mais la te pardon. D'accord. Biso oza na biso bien. Nafandi kutu naosolaka na Tony Kabokela wa nsima yetu wana nde nazosola na ye parce eh, papa Tony to banaosola na ye azoexplike nga bamakambo na ye na baproblème oyo naoexplike ye ye tozosola na ye mpe justement mpo okoti nasepeli komona yo noko mpasi nalinga mpe nabima nake epa Eva Tumba na evese kuna donc nasali matemp ebele namoni ye ti naona olinga nakende ko oyo oyeba vraiment nazobenga kaka nani unité cameraman oyo garçon afilmaka wana afilmaka kitoko nabenga ye comme ça nayebisa ye soki amoni ye comme ça asignale ke na oya lobi. Omai makambo ndenge nini bokomi voyage eleki nango bien mituka etamboli bien. Voyage en tout cas eleki malamu kanti kima kiki mbikaka eh, nani ya disu mwana ya mampolengi ye nde aza kubela eh, apart ça tuza bien tuye na kamno ya porubanza eh, porubonso eh, oyo avwandaka na masuba na mwana ye jasimi tuye na kamno na bango bagulu mboti bene. Ça va, nga mpe naza na ngai vraiment bien, vraiment bien, parce que Michel Esheleshele na Bruxelles tokontina kosolola ti en tout cas tikanga te. Donc so na problème sami kobenge kaka tonton Michel Esheleshele yo kaka petit na nga aimé en tout cas face à la mwa code yango barelation wana ozwi yango ndenge nini na baselese. Eh papa, wana famille te. Soki bosola ozala barelation ebele fort. Nzambe na ngai. Na ye na ntundulu ntundulu zana kaka ne ntsafu na kintsumba. Mama Suzuki, mama naza koyeba nata kuna Suzuki aza okengela nga vraiment epres eza mbala liboso te mama bakokengela na kati kuna chambre momo ti opengo okontinue kokengela nga boye. Ta baba ndundu yo uta wapi hein? Na ndima mpe te kozala mwana adi ondire bakoselaka adi zemi mpo na comportement ya mobali na nga na comportement na yo nayebi te soki ozwa kote ya tata ya mama na yo kote nini to ozalaki mwana moko semence moko oyo eyaki yo mwana basi te ebe kanga. Kanga ozobenga nga mama kasi mama azoloba yo ozozongisa baba tikotak yo. Mama sekele oti mama. Mokolo mosusu na oboma yo nazoboya nasala prison na age oyo naotala mwana na ngai nao nalieli ye mbongo ya libala te aza nao mwana mokie donc ndenge eza wana nakoporte o plainte sikoyo parce que ye anao na 15 ans aza mineur donc ozokɔta na chambre na ye olingi osala ye nini. Onazwi mosungi oya vinanga edisadi bienvenu kama edisadi tu es très cher, tu es très dominé na kotingama na yo na bolingo. Eh papa, nakobenga yo. Yo Sankara yo. Yo Sankara, olingi nasukisa yo. Olingi nakende kofuta mpe wera balongola yo. Olingi nalukila makambo na famille, nalukila na vie na yo. Obie nakende mpe awera soni te, nakende mpe mapata. Nayebisa mapata okoza ma passer. Naloba na yo, basambela yo mabe Sankara. Yo okende kokamata makolo na yo lokola yo ozali Sankara de kuta, okende kokota na lopango na nga, olinga mwana na nga. Kama na nayebisi yo soki ozali Sankara, Sankara okende bamboka ebele omoni bamindele te, okende ba États-Unis, okende partout omoni bamindele te. Likambo nini na mwana na nga Sankara? Tikela nga mwana, tikela nga mwana nalobi na yo. Oyo nalobi na yo ezali mbala liboso mpe mbala suka. Soki namoni yo na dulia nakoboma yo. Oyo nalobi na yango oyo. Aza leki na yo olobi yango sikoyo osalaka boye mpo na nini? Nga nasala yo nini? Nasala mabe, nasala mabe soki nde na ndima na ndima tata na yo azwa yo awa yango mama no abenganaka yo. Mama na yo akufa yo nde moto oliaka ye. Kindoki oyo nayoka kota mama na yo. Non, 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 non. Ne dis pas ça. Kanga na Naza content monoko. Omoni yo na d'accord na ngo te. Oye oyebi likambo te. Il faut vérifier yo nani. C'est un problème. Yo ozalaka sikoyo nani? Je suis le petit frère d'Adi. Nayebi yango sikoyo natuni na kati ya ndako ozala nani? Mais naza responsable. Ti boliaka na kati ya ndako oyo mpo na mbongo ya na nga. Mokolo nakosilika na yo na ye na ya na bino piu na porte. Donc yango ozo manipuler ye mpo biso tovivaka mpo na makambo ya yaya na yo. Eza question bongo te. Alors c'est quoi? Mais yo il faut tuna nga ngai. Oh là là. Yo lingo tu il faut tuna nga ngai. Oyo bake non kanga mbanga na yo. Ah, nakangi so mbanga. Te so osakani mpe na beti yo. Lokola yo ozoluka desordre na kati ya ndako oyo mpo bato bavivaka awa mpo na mbongo soit disant ya yana nzakala aza na eloko te ozolakisanga mosaka batanga bato ya mbongo batanga mpe nzakala aza simple de wana mbongo mbongo ndako oyo ndako biloko nyonso eza na kati ya ndako eza nani yeke kokotela leki na mwasi na chambre azolata bilamba eza mpe mbala moko te mbala ebele yo oyebi likambo te ozolakisa omoni ke yo kabolaka seke mwana oyo bozo reconnaître ye te etake yo papa leki ozo reconnaître mwana oyo te ozo reconnaître s'il vous plaît. Ok, ça va. Mais nayebi te. Nyonso nyonso so nazalaki mama mabe, so nazalaki mama mabe, ngai na ngai na ndima nafutela yo classe te, nasalelako badepense te. Makambo esili. Yo lobanga ebandi mokoni mais oyo ndeko na yo ya mwasi ndenge adi aboti yo aboti latifa comment explike okokende kokengela ye ndeko no ya mwasi? Est-ce aza malade? Ye aza malade mpo koselo makambo azobela ubi aza fort. Papa, ngai namonaka yo papa moko deja oza papa na Julia, na respectaka yo parce que oza nanu mokolo na droit d'aînesse. Mais nazomonaka makambo ozoloba vraiment papa esali nga mpasi mingi makasi. Eya lokola ntango nungunungu ayaki na Kisasa awa, Andre Kimbuta alongwa poto akati voyage aye kaka mpo aya kosulisa makambo ezalaki na bana Kisasa. Ndenge moko mpe ngai nde nazali awa, yebango ke papa makambo nakosilisa yango. Vie na nga Goda Motemona nakobenga bango ba Grevi Futila bapesa nga mbongo, olinga olinga te papa na obala Julia. Oyo obala ye. Obala ye. Obala ye. Mwana. Yo pe yo te moto obala ye. Pe tika respect bowumbu te. Nakolukela infection epai ya Werrason. Nakolukela infection. E soki nazwi na nzela ngai na yo tokotala ngai na yo. Eh, ah, yo eh, ngai te namona ngai te mona ngai te mona ngai te mona ngai te. Ah, so banga ezala kamati eloko kamati na bambi yo na mire po tokei na leta ngai na yo tokotala sakana de pou. Ntunduluzena kana mabola mena kana eh menga mankhomo na ye na kamno ya porubansa eh Pesa ngai natiaka boye, ngai napesa kaka moko. Mama Maria abatela bino, biso toza bana Yesu, bana Yesu, bana mama Maria. Papa boni? Bien bouffé. Papa ayiki mokoni? Boni. Tebola. Ayiki mokoni? Eh munu zone yisili mungogela. Eh. Boni tata na nga oza bien? Eh, boni. Boni mboka. Ah, gatali mboti dina. Eza bien mboka. Nokofanda na. Gatali mboti dina. Boni bato nyonso kaka na mboka kuna. Oyebi bango? Mais tobala na famille na bango. Boni kuna na mboka kasi. Eh kuna gata mboti tuna. Kasi mutu aza kubebisa yadiaka yisila. Aza kubela. Oh. Eh lubweta nkandi. Eh, Aza kubela. Eh. Ya yunga. Ya yunga. Ya fala binkungu. Eh. Na ya fwamva. Papa Johnny asatini mboka mbongo kuna na mboka mpo bazwa traitement. Hein? Ah mama. Wana penza eloko ya liboso abusanaka te. Mbongo filaka filanga. Oh. Soki ntsakala te emunu nde ifwa na mwana na ngai me. Sikoyo yo kosala nini awa na Kinshasa? Te aye kasi congé te. Ayaki lobi aoteka biloko na ye, ayaka koteka babiloko na Sikoyo kuna hotel ezalaka te, awa nde hotel. Te motuna ngai nakotuna yoka nano bino bozalaka bozali bazoba bozali bana mike papa yo ye awa hotel ezali te okolala te ndako eza monene bachambre kutu ya joni mosu eza te hotel awa mwana aza na ndako ya monene awa nakende kolala yango nokangi singa sentiri mama muni voita ceinture yo mpo ceinture tikalaki na pantalo mosusu wana mwana alataki awa okozwa na yo ye ye nchakala babotela bino ye te nyonso yali mpona yaya ntiki ntefele boni tika obi papa so boza bokilo na bino vraiment oyo aza na mbongo azosunga bino ifo kokumisa nzambe ifo kokumisa nzambe parce que so ozwi bokilo oyo ya motema leki na ngai toyeli mpo wana te papa bino ayali te papa bimai na mama omoni bayebaki biloko bosi bolambi déjà bilo ezali nakanisa bolambi te asala papa na biloko nasalaka aza te bongo yayebaki te nga na oya problème eza te tovanda kaka bomba bino boya bana mabe bino papa leki abimaki ntongo makasi bof sikoyo bino mpe mama na na tata bayaka na mboka yo owumeli ya ndenge nini tika yango bokomi mpe kobomba ye yaya yali na leso ata yo moko nikole kotela biso papa aza te babimela mama kosa bino po nini kosa bino po nini ozalaka parti pris te omoni na libota bokosunga famille ya mobali okosunga mpe famille ya mwasi bino balingi kaka basungaka famille ya mama na yo ndenge nini yo nde obeta lomboto simba ngai simba ngai simba ngai oyebi makambo akoloba na ata mwasi makolo epanzana yobi poni mpo basala nga césarene oyoka eyali baezi pepe eyokoni ngai nakocobeleka te alingaki koya te kaka yo kasi tovanda papa kasi bongo lopango wana nayokaki ya joni asombela bino lopango kuna ti asumbaki lupango na kisantu lupango kibeni lumbote isika wani eza bie kamini kukota afasilitenga nasumba lupango na kisantu asombelaki nde noko asombelaki noko nde na noko lopango kombo na nga manenge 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 asombi lopango iyo asumbili nga lupango nsakala te nzambe apambola ya pambola nayokaki mpe awa matete kuna kotaki na leka mateteasombela mpe wana tiaki balokatele nga na kufanda kisasa te bakulu na bengi tala eza ya solo tika na explike yaya kokokende nalingaki te nayeba alobi asomaki esili te ayebi te papa oyo yantiaka liboso ya mibale na misato mwana asombela biso ata teletele lokoko beta biso masolo nyonso tosepeli nango te oyoki soki tokuti yo komona tika kobenda nga lokola mbwa otiki yaka na toswa ya moke libanda kuna tokoya toswa moke zonga kuna zonga yo mozo mama na yo zonga oya te biloko moko osala bino bokoyeba te biso tozali batata bino so tozali batata tosala nini yango tosala nini yango eza mamosu ntango boye boye tosala mwana ngaleli ngai ngaleli ngai bolimbisa biso toke bobetabeta bato awa po bamama baza mayele comprendre comprendre sikoyo vi ndenge ezali ntango nayebisaka yo omona yango maseki omoni yango ti nayokaki likambo wana bolimbisa ngai ti bozo koinsiste yaya somba biso lopango nga nazoyeba te yo basomba lopango bakosomba mobange nabeta ye nano nabeta ye omoni ya joni nabeta amoto ya mabe ka nde yo olobaki bachance na biso ndenge akanga chance ya mobali na nga akanga mpe ngai po biso toyaka kodia wana omonaki eza ya solo eza ya solo me makambo oyo ekosila te biso fo tobénéficie mpe mbongo nkodi eza ya biso yoka boya omoni neti eyali ya makambo nyonso tolekisaka na sa nkanda tosilikaka lisusu te totika bango totika ye na maboko ya ba yaya mikolo ya mboka omoni nga namemela bango teknike koko na yo tika ye yaya tika ye yaya yaka na kotika badistraction wana tika badistraction nga nake na kiti nake na kiti tika kiti na bango te yaya wana eza zele toke nango erike gone mosusu te yanga bore yanga bore kaka oza bien amonaki yo bien yo oza impoli bonde pesa moto na yo. Nga natiaka mama Maria. Otiaka ngo ya pamba te yaya. Mwana oboni boye. Ochange te. Te mère nayebi basusa bato na mboka yango balakelaka nga mabe. Papa na bosani Nickel Shora batindelaki yo 200 unité lobi Nickel Shora. Namonaki yango. Ah. Kende kosakana hein? Keba ta mama lembe bana bakobota bana bazanga batata bazanga bamama ngai namonaka mpasi. Tika na makambo oyo tozoba makambo ya bana baka bakoko na biso. Tolingi te ye kutu asala malamu alongola te bongo bato oyo bazobwaka bamai na bana na bakalamu oyebi yango te oyo bazozwaka bana babomi bana hein, bazolongwa bazemi Mais ngai akamwaka mpe ye- vomie kutu abota na ye tomona ata papa aya azo mpe kolia akomi nango akobwaka ye te akobwaka ye abwaka ne abwaka ye ye ndenge aza boye siso asa amonani bo akomi ya biso nyonso te yaya loba likambo nini oyeli na tongotongo likambo nini naya na ntongo yo oyebi makambo oyo ezoleka awa ya- yaya bolimbisanga bino na ya lomboto omoni biloko mosusu ebongaka eh? omona na miso mpo ndima mpo ngai nazalaki kondima te mama maria aza lokumu nde na bandaki kondima te wana parce que ntango bino bozoba te ebakata aza na droit asomba biso lopango aza na droit asala biso boye parce que kota babokilo na ye azosala Sala. nandimaki te yango wana lokola mpe nzambe asungaki na ndenge tokendeki mpe kuna ye, na nde mpe tokutani na bokilo yo ozomona nga onga kisefe Nzambe si na bandaki toloki. kotuna bapiège natala nayeba soki ya solo makambo oyo bolobaka nayoki mpona ndenge asomba mapangu na debonome kaka lopango ya debonome bamapango ya debonome oyo ya baka soki limete debonome eza ndenge nini na mbona bajara mapango yango voilà ata yo moko nga nazoyebisa ata yo moko vraiment yaya nga nazoyebisa yaya nga bi yaya pesanga ata mwa mbongo moko nakota ata zandu nga mateka ata babiju ndenge blandine moda atekaka ne babiju voilà nakota na nga ata zandu yaya kaka boye yaya kaka boye lukelanga ata mbongo nakende na nga ata ngola nanga na bacamarade na nga isa star drapeau ya mabor Voilà. motema papa louvain nayebi ke so nake kuna bakosimba nga tozala ata na bango mais yaya kaka boye mais tala ndenge asali nga nde naza wana ya solo vraiment yaya makambo bino bolobaka eya loka mobali na nga namoni yango si ebakata nzambe na ngai asali jésus na ngai azwa lokumu mama maria azwa lokumu mpo oyo ngai nalobaka bolobaka ngai nazali moto ya makelele kasi yo moko omoni na miso na yo lelo yo koko kosala mpe ozoteka na zando obikisa biso c'est ça edo mbenge azali na pavio senge na zando akoteka biloko na ye akosalisa famille na ye c'est ça eh, papa lelo yo ozali mobali na akosala te yo moto okosalisa mobali ta makambo koma ye akoki kopesa yo mbongo te fongola miso nazwi charge akomaka mobali na nga mpe mobali na nga azokotela ye ntango tolongwaka kuna nga nakomi na ndako nayebisi adi ngabi adi tala boye tala boye tala boye te donc akoma lokola kizengi ya mobali na nga akoma lokola kizengi ya yaya ozomona lelo ngai na bomonaka ngai pa meme bokoregrete ngai yaya Chef Alfred. ndenge eza wana naoloba ngo yaya ngai nazozonga makambo osala esu réunion eza te eza likambo Oyela kaka kobenga ngai. tokende ka mbala moko kuna abimisa mbongo asombela biso lopango aussi longtemps lokola bokilo naza nanu kuna ou bien tobotola mapango wana Ah, chef alfred abengaki ngai lobi chef nani chef alfred azali Alfred. na yema oyo azali na Ah, Yema. Yema, ah, abengi boni. ngai lobi azali bien abi na ngai makambo ya famille bobongisa simon luwau simon luwau kasi te oyo lelo asimbi kuka kuka ezali na maboko na ye pa ya papa Ah, simon luwau ah, papa azali na Simon kabinda Luwau. kuna boni ye kasi ye alobi na ngai nini abi na ngai koba fongola miso nakofongola miso ndenge nini nakofongola miso na bino baleki na ngai si yaya mbongo oyo azali nango ntaka azali nango ezali ya famille eza ya famille ka ndenge Ezali ya olobaki na ngai, famille. na bandeki kondima te ezali ya eloko solo. mosusu te mbongo wana azali nango ekolongo epai na ye eye epai na ngai elongo epai na ngai eye epai na yo kasi olotaki yango te yo moko olotaki yango ndenge babandaki kotalisa yo eza code ya famille mpo ndenge nini biso makambo nyonso tokosala Nzambe na ngai ezosimba azwa te lokumu. kaka ya mataka mataka donc yakangi biso tokobotola nkode wana yaya ou bien yo ozwi yango bien ya lomboto bien ngai ngai so nazwi bino nyonso bokozala ah oui Sexy Love. Ah, grand prêtre Eric Gouenier. Bientôt ye mta alinga longolanga ba forme apesa ba forme ya sika. Non! Kotanga ba Eric te tokanda mala. Papa na biso mokonzi ya mboka alingi mboka etambola bosolo sikoyo tolingi ba Eric nde baya. Eric kokompare na yo te. Eric kwana. Kokompare na yo te ye azali moto ya niveau. Lelo Selembao fona eningani mpo na ye. Oyo nakoloba na soki Eta omoni yo so oboma soko ondima onya mosali mwana okizengi dame ngai te Oyo makila ya cakala, makila lomboto, yo nakontaka yo te. Olingi nde obebisa nga? Moto amoni, tu m'as marié de la passation pour me tuer. Tu me mangerais pas. Aventure. Ngai noko na yo Nabeta yo. Moi je vais t'aborcer. Je vais t'enfoncer jusqu'à la mort. Hey. Mwana. Nzambe akoyoka. Bakoko bakoyoka. Mwana. Basaka na bandoko te basaka te. Amba. Ok, nakani yo. Nake koyebisa na zoba ya mama na yo. Nayebisa lomboto, yo lobi obeta ngai, yo obeta nga. Ozalaka ndoki. Boma bandeko na yo. Ngai nazali ndoki. Si si. Ngai mwana mama Maria nazali ndoki. Koko na yo. Koko na yo. Zoba. Nakozwa yo. Ndoki. Nakozwa yo. Nakolakisa nazali noko. Wakokoti. Onuni te. Onuni. Tamwana tamwana. Baya yo. Nakozwa yo. Nakeyebisa na mama na yo biloko olobi. Alati mokongo ya koba. Zela. Alati mokongo ya koba. Koko ya mama na yo. Zoba. Tya. Zela. Kolinga bana bacakala po noo na biso. Kolinga bolies. Nye mosali. Mwana okizemka. Mwana. Miso ya bato ekokosa yo. Tala, petit. Nakobengela yo bakoko na se mabele. Okomona bien te na vie na yo. Basakana na noko te, basakana na papa kulu te na vie. Banga mikolo, mwana balakisaka mosapi, asukaka mabe. Merci. Tetuka na yo, atetuka. Mama mwana ndeko na ngai mwasi. Ok. Ok. Français mpo loba boyebi te. Osuka na classe nini? Mwana bizengi. Ciao. Je t'en finis jusqu'à l'infini. Sixième amanité. Tu ne crois à rien. Sauvage. Infinissez. Yamba. Non. Mama Maria, merci mama. Nguya ya yo tokosenge. Lombato. Lomboto azali awa. Lomboto. Ngai na yo tokabwani. Mwana na yo banga nazali ndoki. Nalia yo. Nalia mobali na yo. Eloko oyo ngai nalia na Lomboto. Nakokuta na lopango na yo te. Nazali yaya na yo. Tobotani mama moko tata moko. Ngai na yo te. Nani nani azali awa? Lomboto. Noko likambo nini boye obela na balabala boye? Noko likambo nini? Ndeko na yo atetuka mwana na bino Lukamba akanga ngai ndoki, ngai nazali ndoki, nalia tata na bino eh, ngai na bino tokosamba soki lelo te ah, ko mosusu ngai na bino. Mama, mama e yo otala noko ndenge abela kuna na balabala nabengi uta kota lingi kokota te noko okoba mama tala bana noko ganga likambo nini yango konganga boye oh yaka nano yaka kitela yaka nano obe toyali te fo tala klima toyali nango elanga ntango bakomona konganga boye bakokanisa oyali moto ya liboma tokabwani oh yaya yaka pado mpenza pado okanisa bato ya quartier balingaka ngai te ntango kozanga boye nasambwa yaka nano kitela nano awa eh? sikoyo yaka nakuta lopango na bino te ngai eh, eh, mwana oyo ya yo eh, nakuta na lopango te ngai nazali na ndako te naza na lopango te mais après tout mwana no oyeba ngai nazali noko ngai naboma ngai na famille oyo ngai nsekala nasali nini Yaya, ngai na yo toyokanaka ye. Soki oyali na likambo na ngai, oye na bopete nyonso explike ngai tobongisi. Soki otiakala ayoka sango te tobebana koseka biso. Tokolingela ebuli ndenge nini? Yaka, yaka. Mwana mama na ngai. Nga moto nalanda ye. Oh, yambi yambi yaya. Eloko nini yango? Nasali nini? Oh, biso mpe bolongwa. Hein? So boyoki ka likambo moto lofungoli eh, matoi mpo bobanda koyebisa mama bino ntango akoya. Na boye ezaleli wana koyaka kofutela boyaka koyoka makambo ya bato. Eh, bino bopesaka mbongo epai na bayoka bana magolodo. Bino. Yaka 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 yaka. Akota mokoni. Ah, yaka tokosola mbongo ndako oyebisa ngai te. Yaya, soki nasali boye te nakobika alingi kokipe biso te. Sikoyo natya locataire te. Eh, penda kiti. Bonjour, noko. Ngai nalingi nakende kutu ebebe aye na église. Te pardon noko. Eh, oyebi na chaîne Pusawa. Bino. Bino to bino nazali na valeur nakoki koboma bino. Yaya. Mwana na yo nani oyo atetuka lukamba. Ngai nauti boye. Nautaki epai ya papa Bilolo. Papa Bilolo eh, eh, bosakana kaka. Papa Bilolo asali biloko eh, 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 na, na, eh, na, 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 na Matadi. Na Matadi. Lelo Matadi eh, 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 soki okei Bilolo Bilolo Bilolo. Bonjour noko. Bonjour koko na yo. Yo. Yaya. Bino bolingi boma bino. Naza na kindoki te me nakoboma bino na makofi. Likambo ezali nini? Tika naloba likambo ndenge ezali. Ndenge nayebaki nauti epa papa Bilolo. Eh, ifali nakenda nakesala publicité na ye na na Matadi nga nayebi ye très bien. Moto ya onda fer asalaka makambo na ye. Auti epa papa Bilolo mbala moko namoni mwana Lukamba. Nabengi Lukamba, Lukamba aloba na ngai alongwa kuna ndoki. Ndoki na ndiya mobali na yo. E mwana wana masanga akomela, akoyeba eh, position akomela masanga. Sikoyo yaya oyebi motema na ngai sikoyo otya yango oyebi yango lisusu te mpo ya lido te te tala niveau ekomi tension ekoki kokoma ata 18 mpo liya ngai nakanisi sikoyo eloko nini likolo ya bolole wana wana nabengaki ye kuluna yo na ngai ngai nabebisa bana mwana oyo ngai nabebisa mobali ye mpe ngai nabebisa ye ngai naza na ndoki ngai yo tosambela wana uta komela zododo bongo esiko eloko nini yo soki alobi no likambo yo otosi yango yali yenge yenge ngai pesa mwana no conseil ayaya pesa mwana no conseil oya masolo tosololaka ngai na yo te masolo tosololaka mpona makambo oyo ya biso ya famille yo kotika mpenza boye ye ntiakala asalelaka libota ya mwasi na ye boye biso tonyokwamaka yo koki koya na likambo wana te tozwela yango solution yo kende kozwa mwana oyo ya yo mwana mwana ngai ali ya yo te bon likambo ezali te bolimbisa nga bana nkasi na ngai likambo nakoloba yaya na bino bopesa ye aza na discipline ngai naza noko noko nabangi likambo nayaki nayebisa yo yaka ye neti yali awa ye neti awa yaka yo kaka tolingi olia mbongo ya libala nani ajuma moto moko boye akendaka na nini kosaka bamakala na na baumbu baumbu bateke chef coutumier chef coutumier David Matakibala mama nalingi na ye wana famille ya David Matakibala Ça va oza makambo ebele na motema nazomona po bilongo na mino ezofunda makambo mibale toa ndeko na mwasi asali omozolo bozoboma makambo na loba malamu yo mwana ya nani malomboto noko belle histoire noko belle histoire ah toya pene ya lukamba aza kuna na poni okoyebela bango te de pareil nom comme ça pour une belle histoire pourquoi bapesa kombo mama bongo yo bourreau na biso ya famille mwana koba ngai ya mibale ya mibale ya liboso aza atikali na ndako oh aza na mposa koya te bon tobana suzuki Papa, pardon. pesa biso azalaki awa ndenge alingi soki alingi kuna so alingi awa tobanda na yo moto moto apesanga besoin na ye oza na résoudre yango mbala moko yo olingi na vie na yo nasala nini no ngai nasombela ngai mtuka ampi osombela ngai bilanga ndenge nasala bilanga na ngai mtuka ezwaka biloko ebimisa na kati ya ville nalingi bongo noko Prends bonne note. Ese mabalo ozokanga yango. Basombele mutuka na bilanga na po terrain. mutuka wana Terrain. na terrain po mutuka Tosombele ba- ebiselake banyama Ndenge aloba nyama. na zamba. Oh, banyama na zamba. Ebongo te. Te bisombele mutuka na Alingi asala bilanga na ye comme ça soki ebimi après asali récolte na ye aya koteka biloko na ye awa. Prends bonne note. Mama, belle histoire. Yo tosali. Noko ngai nalingi nde na boye nakende na hôpital basalelanga baexamen babi naa na pantite mais na bohôpital ya quartier baotraite bien te olukela mwa clinique mwa monene na oyo eza na mboka oyo mpo nayebi noko na mwana mbongo mingi mpo baopere ngai eleka bien mpo baclinique ya mike mike bato baokufa kufa trop nayebi bien te en plus nalingaki mpe otindanga na afrique du sud soki baopere ngai esalami nango bien après opération nango tinanga na afrique du sud na ekontinue betise nanga na afrique du sud Aller faire quoi en Afrique du Sud? pas. Noko babi kuna batangisaka bien. Oyoka omoni solution liboso mpona baopere yo là ça va, wana eza problème te. Baclinique eza ebele, Ngaliema ezali nango, baclinique universitaire ya ezali ebele wana, tosala yango. Mais koloba ke batini na Afrique du Sud okende konde betide na yo, ah, zongela nanu awa liboso. Soki ozwi diplôme na yo, bongo tokoyeba nini tokosala. Mama, bongo yo? Papa, ça fait déjà 2 ans que j'ai fini mes études, papa. Moi, je préfère que osalelanga dépôt ciment, lokola oza camarade ya papa etu ya ciment Angola, nasala nateka baproduit na ye. Na cycle nini? Parce que soki okomi na sixième, ozwi diplôme, faut konde na licence to gradué ape licence. Sikoyo osisa wapi? Oloba kutu non, nokolukelanga mosala peut-être nde na Papa, eza mpe mabe mpe te, omoni. Yalingi ateka basima. Te, dépôt ya dépôt ya nsima, nsima yetu wana. Nayebi papa azoloba ndongi kama wana uta Angola. Papa Toniki ya Bokelwa alobi ofongole dépôt ateka basima yetu, po papa Toniki ya Bokelwa ayeba mitoko bamisima. D'accord, mais bongo betide ya seleke ni pamba? Kasi atekaka basima. Mpona chance nini? Ana mayele te, papa. Eh! Oh, aza mayele te, na sisi classe, ça fait 2 ans passé. Papa, naza gradué na secrétariat, donc okoya na biso lobi te totangi te so ete te. Ça va, ok, je prends bonne note. Ok, merci. Papa, ye te. Ye te. Ye akotambola tambo kaka bongo po osombeli kaka basigarete, ateka kotuna nini? D'accord, bon, problème eza te. Non, itali bongo nango. Non, problème eza te mpo na bino, je prends bonne note. Yo ndenge olobi, bakopere yo, mais faut que nani basala baexamen na koposa mbongo, kosalisa nano baexamen na yo. Nakorekomande na clinique Ngaliema, kosala baexamen na yo. Yo Suzuki, ndenge olobi, tokende na progressivement. Liboso faut tozala na terrain, nasomba nano terrain. Ozo comprendre yango? Tosomela nano terrain, après soki biloko ebotolokilo motuka ekomemaka. Oloba nini yango? Yo nde ndenge olobi mama dépôt nsima, bon, c'est bien. Ndenge olobi, toluka dépôt wana otekaka basima oyo ya nani, ya nsima yetu, c'est bon. Après na opesa bino motu nde na kosala yango. Bafamille nano bandimaka te to bakoya kotia makele, olingi te, osalisaka biso te. Oyo kuna mosusu na mboto namona nanu te, à part kaka mama Ebakata, moto andimaka nga, asepelaka na ngai. Je vois ma main en disconvient de la passation universelle au à la maman Lomboto. Oncle, quel esprit que nous nous abandonnons. Donc, après la thème, la zoka. Bosela moke. Nga na naposa na ndokumba avion, oncle. Bino nde bokumba, bozwa bamituka. Ah, rien. Ah, ah. Bayo. Nga na musicien, bonéglige nga na famille. Oncle, nga nayembela banzembo. Yoka ndoko yo ye oho ya. Yo olalaka te na 3 na 3 heures, yo bana oswana na Alobi na butu ezalaki moto abengaki ngai, ezalaki président Pitu Lukaya oyo aza na Kampala na maître John. Babengi ngai alobi na butu, ngai kuna kamba alalaka te 3 heures na Kampala kuna. Alobi Kampala asali eloko moko, boîte moko asali Pitu Lukaya kuna ya bakisoto, bato ya bakinois na bandeko na biso ya congolais kaka kuna. Yango bakendeka pa na ye, yango tosola. Atuni ngai makambo ya président Gaus, Gaus Kebe, motema mama Fatou la Blanche. Atuni nga boni président Gaus Kebe abengaki yo? Nga te, abengaki ngai. Il faut koloba vérité, ye yo abengi te. Allo, président Gaus Kebe? Ah, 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 président Gaus Kebe, papa, tokoloba kaka likambo na madame. Lobi babengaki ngai na Pitu Lukaya, atunaki ngai yo. Yango na makambo Nzambe, ngai azali mwana mama Maria solo. Président Gaus, nabi mama Afatu la Blanche, boni Bogosi Mayesi? Bogosi Mayesi mpe azali papa, kotikaka ye te. Ye azali mwana moko, azali mwana malamu. Bogosi, kotikaka ye te. Président nani, papa nsima yetu, Tony nsima yetu, nsima yetu ya biso, nsima yetu ya Angola. Tozalaki na papa, apesaki nga basaki, apesi nga 45 saki. Merci papa. Président Gaus Kebe, Nzambe apambola yo, ozwa ebele, ezala mpa na yo. Merci papa, tokosola na mama. Président Gaus apesa mbote. Allo président, naza na mposa ya 170 dollars. Eloko ya kosengi pa Gaus, yo osenga 150 dollars, 5500. Mwana oyo, mwasi oyo azali ndenge nini? Te, nasengi bongo mpo nayebi ke Vivi Longomba. Ye mpe aza na biloko ya construction, akopesa nga biloko wana mpo bosangisa yango. Nasengi nanga mbongo moke kaka mpona transport, mais yo moko olaka yango, opesa nga 1500 dollars. Papa président Gaus abosani 150 $ te, 1500 $. Abana kosala makambo ndako to kotonga. Papa, merci. Tala zoba mwasi. Papa, koba nazala zoba te. Eloko na ye nayebi biso, eloko tovandelaki awa. Mwana nini? Makila ya nini? Ya makila te, papa. Koba eloko ezotungisa nga mpenza mpona likambo papa Nzakala. Nzakala azali grand frère na yo. Omoni, bapauvre parent bakufa, batika lopango. Nzakala atongi bandako nyonso, mponga wana eza lopango, atongi bandako, atie bandako na valeur, et puis akipaka bino, ezala yo, Ebakata, Lomboto, akipaka bino bien. Mais nayebi te soki problème nini ezalaka ye na ndako mpe. Awa longola monoko no, longola monoko no. Yo olobi tosolola makambo, tosolola yango. Yoka nano, yoka nano, yoka nano, yoka na pardon mpo na likambo nakomi na justice ya kokotaka mikolo nyonso likambo atiaka na ndako na ngai, liboma na yo. Mais mobali na ngai, fallait oyoka ngai ndenge nazoloba na yo, nde ozalaka promo. Omoni makambo ngai nakamona. Makambo nini, mwana yo? Kaka ti mbwa nzoka moto akotianga na saka. Yaka, yaka, moto koko makambo nyonso okoloba yazali na kati ya serve koko na yo. Telema, telema. Yo, ngai naza moninga na yo te, ngai na moninga te. Na tata na yo, alors otienga manzaka mpona nini? Ngai tata na yo. Deja apesa trésor mputu, deja napesa trésor mputu. Trésor mputu aza na mbongo na ye, sakoka na ye na vie na ye. Nasali nini ngai? Nzambe, mwana azali makila na ngai te. Nayebisaka ngo mama, kena ndako, kota na ndako, zoba. Kangaka ye na singa, kangaka ye na singa, mwana na yo. Sikoyo ngai na toyosola likambo ya Nsakala awa, ekomi likambo ya mwana. Naboyi tokolobela mwana. Chéri, eza motema malamu ndeko te na bino nde bobotama na bino nyonso. Yo nde moto aka motema mabe mpenza, ozaka pire mabe mpenza pa Nsakala. Nakoti likambo ya famille, lobeli po eza vérité namona. Eloko nalingi naloba na yo ezali simple soli. Merci. Omoni mama nyonso oyo toyisi banoko oyosama meme wana mama namona bombe nakoloba te, nakoloba te, nayebi so nakoloba te. Nonanga eza ya yo. Kolimbisa. Mwasi okobomba te, koloba lobaka ki olobaka, bozalaka na secret te. Naosama eloko te wana mama naso na noko esala yanga na noko esili. Nalobi e, soki ngai nabotamaka na noko wana te, yo olinga kozwa noko yango wapi? Okoloba. Bozalaka na secret te. Naosama eloko te wana mama naso na noko esala yanga na noko esili. Bonsekango pa mama. Makambo. Soki ngai nabotamaka na noko wana libumu moko te, yo olinga kozwa noko wapi? Okoloba. Yo olinga oboma ngai na ye. Ye lokola alingaka biso te na ya nkoba, yo siko amoni te aluki biso na bafaçon na mbongo na ye, soki ya magie na soki magie droit, alobi amvute bino lelo nde bokendaki oyo abengaki bino makambo nini alobi. Omoni, soki te bokojonga, ifale afandisa bino kuna ti bojongi mponi mpo boyali bana na ye te na ndenge afionto te. Fionton na yo balado uti wapi? Tala bolole bana, mwana ajwaka mama. Ok, na yo balade oyo, mwana ajwaka mama. Yo osalisi 3 jours banda ofinga ya nkoba, ifale ofinga Ntsakala, afingi ye kuna esika boyaki na lini. Bino bolemaka tete. Nabengaka ya nkoba nga moto Ntsakala mwana liboso, ya nkoba mwana mibale, ngai mwana ncukala bango na ye mama, mama leki na bino Ebakata. Nde natosaka ya nkoba, natosaka ye te mpo ali moto mabe. Oyoki na yo okende kofingela ngai yaya na ngai oyo nalingaka ye mingi nayeka moni. Mais moi, je m'as fait quoi? Habillé le passé. Ferme la bouche. Tu parles français malamu. Soki ngai na bino aloba français, yo kokokana na Mama, yo vanda, yo vanda, mama. Vanda, bayebi biso makambo oyo to oleka kuna nga oyebi mosala basengi biso. Afinga biso. Mama ya kovanda kana biso emacho ekoyeba makambo totosola kuna. Biso atokenda olukaka te omo président mboka lokola ayali ndeko na biso. Toyebi, toyebi te ayali mokonzi ya mboka nde lokola ayali ndeko na biso te, amonaka ngai na porte na ye te. Kasi- Ye soki ye ntiakala ngai na kati na kokendaka na porte na ye te, ata abengisi bino bana na kobale ngai esprit ngai nali ya nkoba te te. So apesi ye mbongo, amiteki mobimba. Mama, Ngai te. mama. Ngai lomboto na Mama, pardon, pardon. Naloba no. Boloba, Te, eza likambo ya koseka te. Nayebi ta sosoli Pardon. ngai eloko nini Mama. mpona matela ye kuna. Mais otuni kasi ba expliquer toi maman. Omoni noko Tsakala a un problème te. Il nous a donné un cas irresponsable. Apesi biso alobi te na expliquer mama azalaki awa expliquaki na beto libanga. Tika na expliquer mama nini ba distraction oyo. Mami Barosi bobebana na mami Barosi esimba no. Papa eh tika na expliquer mama yo yo oyebi français. T'en discute dans les rien. Mama nene pa ndoko ntsakala abengisaki biso bana nyonso na bana noko koba na bana ya maleke bakata. Tozali kuna biso sur réunion atuni mutu na mutu posa na ye. Ngai na expliquer tendance à expliquer atetuka mpe explike se biso nyonso ozalaki ya mambo explike mposa na ye eloko te mabe yo mona noko nsakala fingo fingo mpo ani eh, yoka kasi ye abengi bino bana atuna mposa na bango ngai kende koyebisa ye ya mama alobi e ofungolela ye chambre froide lokola papa se na mama ivete na lopori numero 19 awa na ngambela ndenge bafungola ngai mpe naza mposa asalela ngai chambre froide bongo sino te ngai na ye tokoyaka kaka ile elaki bitumba ile elaki bino bobotami nano te. Allô? Eh, bonjour maman ni. Eh, maman ni bilolo. Eh. Eh, papa papa ye mo patron bilolo azali kuna? Azali na ndako? Eh, yebisa ye boye nabaki nazwi ba mai ya agua do meze de Kabinda. Ifale ya kotika ba mai wana ya agua. Eh, euti Kabinda epai ya papa na ingénieur Menga. Eh, mikolo ezalaka yango mpenza ekomelama akodomeza de Kabinda ya na ngai nakotikela bino mwa bakalite moko nazali na yango awa. Eh, mama ni olobi nini? Eh. Non, lelo naza na bapriere lelo en tout cas journal lelo eh, nalingi nabeta mabaku te nazali na priere nakosambela na ndako eh. Nazali na toyebi ezali mokolo ya mama Maria yango lelo nazali na ba journée ya mama Maria. Nazali na ndako ya merci mama Maria. Mama Annie Nzambe apambola bino. Mama Annie Biyoyo. Ayo. Mama Annie Biyoyo. Maria losako Tony Gracia mokonzi azali na yo abengisi yambo ya wasi banso abengisi Yesu wana Santu Maria mama ya Nzambe sambela mpe biso ya solo sikoyo mpo ntango liwa na biso Maria losako Tony Gracia mokonzi azali na yo abengisi yambo ya banso banso abengisi Yesu mwana Santu Maria mama ya Nzambe sambela mpo biso basumuki sikoyo mpo ntango liwa na biso O elikya ya mokonzi ngondo Maria mama etoluki otofukami baombo tokobika ye mama yetu okiyo Maria Maria ngai oyo mwana tata ozali nzambe obaki te moto kosala ya kobika e tala ekelamo oyo osali mwana mama marie papa koba Oui, allô Annie Pakou, mon ami personnel, ami de longue date. Ça va Annie? Oui, il fallait que naya kuna c'était prévu naya mais nazalaki na mami Kamwania totambola mingi toketi pa mimi banza. Donc atambusanga vraiment. Ti pa mama Isa euh, le bambin, oui, tokende ti pa le tokoma ye kuna. Mais awutaki ba mikili oyebi kaka ayaki déjà abi masolo ezango carré na bana na nga te. Bientôt rentrée scolaire donc na na déjà kosepela. Allô Annie? Oui Annie, nakoya kuna kobanga note bilamba na nga sala ngo nyonso tout parce que omoni okake de éternel ezo préparer makambo ya kitoko. Mama Zoe aza awa. Il faut azonga Kampala kuna mama Zoe. Donc eza koyinda nazo biso do grave. Donc nani maka commence ya pasteur on est badeni asa ayaki déjà ayaki. Ok, tosala boye naza naza makambo na osala obima sikoyo il faut nakende epai ya Sylvie ya mwasi ya ya papa Serge ya Sylvie Matondo wi naoke mona ye faut naketika biloko moko boye. Voilà, eh, pardon. On a pour les meilleurs et pour les pires. Personne ne peut nous séparer. Anna, ma chérie, je te rappelle. Mia. Très bien même. Jolie. Ah, ma petite sœur propre. Ok. Nakozwa bakoli na ngai eyaki taka bato ya belgique na paris basangiseli nga bakoli merlin matanga atindi jiji mata atindi donc shaida ye na princesse atindi donc eza somo yaka concurrence te non yaya nazalaka fier na yo yaya na ngai ya yo nde simplicité eleki yo simple pasteur boker azoyebisa biso bien sûr toza na bakomba donc. Il faut tozala simple, donc keba okotya diable te. Non, heure ya prière eza, non, heure prière na sambela. Kokende kozwa koli, je ne disconviens pas, mais il faut yeba heure. Nalingi te nalanda mobali na ngai na mbetu, toi tu viens, oza kotokenga. Mais lelo mpe weekend. Non, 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 naza mposa obala lokola ngai. Nzambe na tondo akona kokumisaka yo, nabondelaka yo mikolo nyonso. Soki mpenza ezalaka mpe motema na ezalaka boye bien lokola bapapa oyo ngai nayebi, oyo basambelaka na katolike epa ma Maria, bazalaka bapapa malamu, bazalaka baexemplaire, balingaka mwasi na ye, balingaka famille na bango, balingaka bandeko na bango. Oyo yanga mobali alobaka kaka mama Maria, mais esalamaka te. Bizaleli mabe ya kopola, dialogue kuta bana na ye ezalaka te na ndako. Ozoyeba okati nga prière, ozoyeba okati nga prière, moto aza na journée ya bamama. Koba ka osekisanga, oyo eza baventure ozosala bien nini enga nini na ye nakotaki esika te. Mama oyo, mama oyo, oyebi eloko oyo osali? Ngai nakosambela na prière na ngai. Ezali journée ya biso bato katolike, ezali journée ya biso ya prière ya bamama. Oyebi oyo osali? Okati nga prière. Yo oza mama. Tena bien, bapapa légionnaire bazalaka. Oyebi eloko osali? Okati ngai prière. Nasali nini? Nasali nini na maza mokili? Mama, ata bino moko batandako oyo, soki ozali moto akosambela, moto azali na losambo, yo kata losambo ya moto. Mama, nakofunda pa mama Maria ena eloko ozali mpo nazali na prière ya mama. E mama Maria, esika ozali, Yesu ozali, ngai nakosambela yo prière nga nakosamba. Soki ezali ya lokuta, yo moko moto oyebi Nzambe. Mpe mama mwasi ya ngai akata ngai prière, mama Maria akofuta yo. Mais soki wanda osambela te, po motu aza na profondeur ya likambo azosala, ata baye baningisi, aoningana te. Yo osambela, osimbi chapelet, mama ye abandi koloba, yo kati na prière. Malgré mama asali mabe, mais yo po fallait po kata, po fallait continuer. Soki osisi nde oatake ye. Mabe oyo ngai nasalaka, zoba ya mama na bino oyo, lokola ngai nabala ye, nasala mabe. Mama, eloko oyo bana botela ngai, oyo mwana bima, oyo asakomi na age ya kobota, oyo zoba ya mwana ya liboso osala kisengi, soki mpo ochange na hôpital, soki ochange makilo mpe ezalaka ya ngai. Voilà. Ntango yo obalaki ngapa na biso, nayaki na zemi na ndako na yo. Ngai nakoyeba ndenge nini? Yo mwasi, mwasi nde mutu ayebaka zemi ya mama. Soki ozalaki Kizengi aza mpe ngai, aza kizengi. Oza mpe kizengi. Mama aza kizengi. Merci. Mpe ndenge obimi wana, kokende wana nano kuna, mokomoso mpe osali te, obimi na ndako emwasi, mokolo mosusu mpe na ndako okei, okei kofanda no ata insembe pa famille na yo. Ozali na moto te, ozali na tata, yo ozali na ndeko na foto, yo ndeko na poto, ndeko na Ngola, ozali na ye te. Zo tu na miso bana nafinga yo, yo susu na yo obebisa na prière. Nangai koloba te, nazalaka moto soki eloko. Pasi moko yayi mpe eza na okongo te, yenga nabenda ata kuna na kata matitya na ya nani bamaninga ye sante moko. Tala ye wana, tala ye wana, tala ndenge bavandi. Aka bato ya mboka bamonaka kini, bato bauta kini te. Papa Wanenga abwe. Aya, fifeti kaka bwe lisemie. Ah, beti mudia tena. Ntula meri wa kulumanisa bakwenu nkikima bafetida. Oh, andungu. Abula meri ya kulumanisa bakwenu nkikima. Moto azolia, ozoloba na ye, okomona kaka sende kangaminga na gorge amanenga boni kodi. Napekisi kudia te. Kanti fetiza yanga uzudia na bani. Ebongo yo oyo memi wana eza nini? Yo ozoloba kaka na ngai. Boza kolia na banini? Yo kamati tomosone mobimbo, omemi ropere, ye akamati motu, amemi sikoyo po kinzi alia nini? Naoliaka ponga pamba. Ebongo na asi na ye moto akopesa bilei. Bosilisi nga na apeti, bosilisi nga apeti. Etali ye wana, biso tozolia na biso. Nga mpe na kolia na nga kaka ata pondu ya pamba. Yo. Bokamwisaka nga boye ndenge nini? Na yo moto outi na Kisasa kuna moninga na ngai, yo outi na Kisasa, ozala kowelela matobasone. Eh, manenga te okamwisi nga soki nadie na bino te bukuluba batie eloko ya mabe eza mpe mpo na bongo te manenga na yo moto bapesi yo baprovision na kisasa ozala koya kowelela matabasone oh. sikoyo baprovision wana tellement ngai naza lukosu oyo mpe nayaki nango na kopesa bino lisusu te ah, ata yo moko basalaka ndenge wana adi manenga bika kodi ntinilameli lutakokila ntinilameli bon ça va lubaka tozala na masolo wana te toyelaki makambo mosusu kifwa tosolola oyo toyelaki manenga apesa biso nde biloko ah, biso boni boye mandungu boni olingi kolakisa eloko nini oh, tosolola lisusu te likolo na yo manenga boni bana na kisasa nga nakolia lisusu te eloko te nakolia te boni bana manenga ngai nalobi bimisa biloko biso tokende esi tolie deja ozulia mosusu babimisa lisusu mosusu ozolesa biso na basani ya mbele tala kitoko ya basani biso mokolo nini toza na oyo soki ndenge wana koyaka lisusu awa te oyo ozobenga na nga manenga bolimbisa na oyo nyonso to ngai nalobi nalie biloko na bino manenga namikitisi mpo kaka oyebisaki nga eme aza maladi yango wana ngai namikitisaki soki te me namikitisi te manenga mpo na nini yosakana na biso boye oke kuna omonani na jawel makakala oke omonani na deni de charge omonani na adilo luzolo mbongo nyonso tu oyo ye atindi omeli ngai yango nakipe te me nakitisi motema kasi yeba oyo ozosala toza ba ami intime eh, bon ça sera vesale en famille toza déjà en familiare tokoki kobomana te limbisa biso nga namemi mwana na nga tokende mpo eloko tovandelaki awa makambo mosusu eza ya ime kuna na kisasa me lokola boza kowelela biloko ah. kinzi kri kinzi toke kinzi papa tokende papa ah do do nde bovandi awa do bobandi kaka kodiscute ko biloko kolia oyo akanaki kolia moto aboye manenga kozwaka ye lisusu te toya bomoni mande Mandat d'amener. nakolakisa bino kaka ye mbala moko soki nabi ye wana kanga ye papa botika ye te botika ye te lelo lelo soki akomi na mbongo bino mpe bokolia oki azali ndeko na nga moko ngambo nakangisi ye kula manda mandamba manda manamba ndamba Mandat d'amener. Eh, manda manemene si je dis je m'arrête je m'arrête là-bas kanga kotika mutu te et ma femme et son femme m'arrêter tokanga bango parce que na première convocation barépondre te deuxièmement troisièmement oyo tokemba moko kokanga bango Directement bon tokanga bango. Yango. Chef, buka porte, beta arme, pan N'hésitez point. Beta l'arme. Arme, bijou, bijou. Ne tuez point. L'arme à feu. Sors de mon maison. nani ime bote na yo mobali na yo papa ko boye mpe ya boye na kanda ozopesanga ata mbote te papa problème nini yango so na kanda boye ya johnny bebe viens chéri papa ko bazawa Bima, je m'arrête. Je m'arrête. Papa. Je m'arrête. C'est toi papa Johnny. Reste. Zala wana olobi nini Ouais. Toyaki kotika première convocation, on se présentait avec le bureau. Deuxième pour quitter, troisième pour quitter. Alors maintenant, on va kotika mandat d'amener. oyo mandat d'amener sikoyo baconvocation yango premier deuxième troisième avant oyo na mandat d'amener baconvocation yango opesaki na nani mpo tomona yango te Commandant Vicky Bolinde abandaki kopesa nga napesa papa Koba. Non convocation ya liboso nayaka yango na yawa bato bazalaka te na tiaki kwa mire natiaka Na na mire mire wana. ya mibale napesaka papa tito Eh, oyo ya mibale ntango na ye mbwa azali koganga natiaki na se ya porte ya lupango Mais papa, convocation bapesaka l'homme en question. Yo tiki libanda. Siko biso tokoyeba ndenge nini kazwango. Hein? Bon, wana ekomi facture. attendez papa koba obi convocation mibale otiaki wapi batiaka likolo ya mire bongo oyo ya misato otiaki wapi bon ntango na ye ya mokonzi na ye na ye kokotisa na lupango nayoki mbwa aza koganga nakamati convocation wana na glisse yango na se ya porte ya lupango parce que moi je te connais tant que ami ya koba yo oza nde na kati ya famille oyo oui bien posé ma question Oui. je suis mon grand frère de qui de moi et de koba et de toi toyaki ya po tozwa ye par rapport à bétise na bango totala yango nsima premièrement tozwa ye tokende na ye siko bon mokonzi Sikoyo nalingi nayeba likambo yango eza nini oyo bino baye bakanga nga nakende likambo yango eza nini koba bokoexplike nga likambo nini Ya Johnny. Oui, Problème eza nini? Ata nazali ya ndako ya Soda, kanga na ye. Yo ozalaka nani na famille? Yo ozalaka nani awa? Ozalaka Papa, nani? oyo toyebi ye te c'était volé. Oyebi nga te? Yo oza volé. Oyebi nga te? Nayebi yo wapi? Tala koba papa. Oyebisanga mpo na nini? Ozalaka moto ya famille na biso. Likambo na ye na soki ngai na ye awa naye kofunda bango eza repona likambo ya nkodia nkodia wana ewumeli epai na ye ngai Kozongisa nkodia wana. Ikupima. Eloko nini yango? Est-ce que kodia na mokili oyo? Allô? Basi bafundela kodia. Allô, mon capitaine. Nana besoin ya capitaine Miyoto. Nana besoin ya capitaine Miyoto. Oyo mbata. Eh, nayebi te oyo moko aza ndeko na nga moko nayebi ye te Kotia famille na biso na désordre yaka alati bacombinaison lokola moto ya chambre froide azali awa capitaine envoie moi des policiers. Oh, oh, bapolicier te amène moi. Allez, papa amène moi. Omoni yo. Oyaka na misala mabe yo. Oui, capitaine. Nakobenga le sommet. C'est juste un membre. Kodia, Kodia, on est Kodia. Kodia, Ça va, yango. mon capitaine, ça va, merci. Yango wana. Yango wana. Voyez! Allez, amène-moi. Simba, Simba, on te gagne. Simba, on te gagne. Simba. Eh, papa. Papa, ok. Ok. Oh, koba nga nayaki mpo na Makambo ya ya te. Ya Johnny. Papa ngai te. Yo ozalaka nani? Ata yo makambo wana eza te Ah, yakoba yakoba vraimen na misala yakoba aza misala yaya ngai nasali mabi te yaya omoni jile na explike bino te La police va Ya- ya Johnny. tokokende tokoti kuna ya Johnny. Yaya ngai nayaki mpo na sika ye ya Johnny azalaka na kodia te il faut toyeba no makambo mosusu tozobalusabalusa nayebi na kodia te meme ata grand frère na ngai major bidil bisadidi abengaki nga tunaki nga bine te azalaka nango te moto adebrie atangi na ye ye papa alobaka ye azalaka mayele te yango abandaki akotisaki cour ya kopeshe anopeshe na mbandaka. Petit frère. Oui, grand frère. Rapport nazwi que mama na bino apesi nga. Toi, mon petit frère, tu me dis rien. Toi, Suzuki. Laetitia azali leki na yo. Comment se fait-il que tu peux réaliser que leki na yo, tel qu'elle est là, n'a enseigné combien de fois? Nakoyebi biso combien de fois? Et puis ozwi luxe azokosukola na salle de bain, ok, ozotala pour gagner quoi à ta petite sœur? Chut, ne parle pas. Toi aussi, leki na nga, makambo oyo nyonso ozoleka, toi tu trouves ça normal? Bana na yo a violé ye, a violé leki na. Est-ce que oh, tu peux réaliser ça? Grand frère, mais pourquoi tu peux me condamner? J'ai dit ouais, ouais, grand frère aussi. Usiseme. Non, uko ni condamné. Usiseme. Juu maneno yote Nasema iko usiseme. apita hapa shiseme, Sikia, shireagir. sikia, sikia, sikia. Usiseme. Mais nisiseme aye. Hii ni nani? Mais Suzuki na Latifa biko na nani? Si batoto yako. Eh basi. Biko damu moya. Ah, biko damu moya, tuko jua toto Mais yako, mutu biko toto yako. Mutu mwe kwa créer division na si mama yabo ye huyu. Eh, boni donc bino kokasa yo oza yokasi ngai ayoka swahili te donc nga so nakei natikali ya bazotonga mama na yo okoki kobenga nga te mpo yango wana esika nazalaki motima esangaka gigi gigigi nani nakolia naokoka te gigigigi gigigigi nzoka nde yo tonganga. Nicole. Omoni ndako oyo? Nicole. Omoni ndako oyo? Nicole. Eza nga na mobali na nga Ah bon? na bana. Nazo comprendre Suzuki makambo ezoleka. Ocomprendre nini? Lokola nandimaki leki na yo oyo ya tata mobango oyo. avanda na biso awuti na mboka na bino kuna aye nga na ndimi koyamba ye mpo nalakisake na asemeki malamu na mwasi malamu nayebi olengela babokilo nayebi olengela basemeki donc nasalaki mabe mpo yo tonga na ndenge ya mabe te s'il vous plaît oyo ozocreye entre suzuki na ndeko na ye eza nde division totale ah bon? suzuki aza mwana na yo latifa aza mwana na yo bango nyonso baa makila grand frère soki grand frère abalaki yo te abalaki mama na kanga nanu mbanga na yo kanga mbanga na yo yo olinga kosakana na ngai Nicole, Nicole, Hein? Nicole. olinga komanke nga mpo ani Nicole, Hein? pas jusque là. nga nazo nga nde naza na Je dis Nicole, pas jusque là. totala bino na kati ya Pas ndako. jusque là. oyo mpe azalaka mwana mobali na ngai te na découvrir makambo ebele bakoselaka ye botala elongi te sia Nicole. Ah, ditika ngai C'est ma mère Chakala. Yoga loboyo. Yeah. Oh, yeah. Basakana na banima ntero. C'est ma père Chakala. Je m'arrivais. yo papa chakala chez mon nevar donc ya boye kama ti oh soki se lutoko soki nini na basima kuza kumela boye oyili be moto maladi asawa mama aza maladi Oa lesbienne hein? Lesbienne okokota awa te okota te Je m'entrerai. Je m'entrerai. C'est nous. Tara pusa matere kuya na sukende kutelema Pusa, na- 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 okota na yo te tala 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 Oh, 5 litre lutoku kutu Eza kota. Eza kota. Abare. bato ata mikolo bazwi koka kosomba litoko oyo te me yo mwana moke boye 5 litre pusa pusa kuna pusa pusa awa ocomprendre rien nini wana Ma frère Ma frère La Baïdéi Ah L'homme qui a tué les crocodiles sans demander la, Oui, ah, la ah. circonstance universelle. oyeke mobela Mère, oyebi kokota mpe na lipango te mpo oza makili ndenge. soki ozalaki makeli to yango okote mo okota te So bakoba na bino bokoti bango. Lomboto bokoti bango. Ebakata bokoti bango. Moi, l'année de la famille. wa ndeko na ngai oyebike ngai tokopela bien Danger. outini makili mama azobela wama eza okota te naotinda esika mokili mbongo mbongo oyo mbongo nyonso kozwazwa na ata montagne baopesa pardon naobondela oyebi ka nde tozala nga nao naotinda mpa stéphane milambo okezwela nga 50 dola mo eza kuna na victoire ikelemba na ikele yebi afeni ikeba yebi afeni nyonso ngo wanga oyebi ikemba 50 dola boni bokwa zwa na yango yoka yango 3 jours oyosi na opesi mbongo mosusu bastonike ya bokele nsima yetu ye moto alibera bato bambongo wana epuis dadi ngoma production na rock elwa na point noir tonike ya bokelo ndeni nayokango nzela nyonso na ntango yo oyebango nayokango o nini yango oyokisaka bato soni kende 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 transport naza mbongo a te kende ka makolo mesana atetuka na nze momo nabimiselaki yo yaka eloko oyo ye oho ya wana nzembo yaka eloko oyo ye oho ya balali monga unité unité de mesure grand cameraman grand star. Pakoba ovandi boye ndeni ntina ndako eza kuna omeli te Oh, merci ma na makambo nakokanisa makambo makambo nini esu papa na ngai ngai nakomona suka mokili na ngai koma yo mwasi tolali na yo butu mobimba oyo naleli leli na butu ozoyoka ngai te age oyo nakomi nango nakoki kozala supu te ngai fo nazala mpango ata misato mine tala moto okoya président apek président apek azali na pont noir aza na mapango boni apek tala pitu lukaya pitu lukaya aza na kampala aza na mapango boni sikoyo esali nini tuna tala tala tuna tala gaus kebe. Président Gauss Kebe, motema mama Fatou la planche. Aza na bandako boni, na kotanga bato ebele te. Tali Dadi, Dadi Ngoma na Pont Noir. Aza na bandako combien? Ah, nani Tete Ndai, motema mama Rachel. Zela naloba. Tala moto kwa Tete Ndai. Motema mama Rachel. Aza na bana bo, aza na bana boni, aza na ndako boni na mboko. Tala moto kwa papa Bilolo. Bilolo na mama Annie Bilolo. Baza bandako combien? Nga nakoki kozala boye te, lopango ya famille nakoteka yango. Oyo nalobi yango. Lopango ya famille nakoteka yango, lopango ya famille. Papa koba mobali na ngai likambo nini yo na motema na yo esi nalobeli combien de fois na repetaka kaka kopesa conseil hein? Johnny atongisa bandako ebele ebele awa mpo na bino kolia na biso na ndako minerval ya bana na yo Julia wana aza na mobali te soki Johnny te nde Julia bana no ngai nakoka kobokola bakoko oyo hein? Sikoyo yo olingaka nini? Olingaka nini papa na ngai? Sikoyo olingi oteka lupango mpo na nini? Lupango ya famille. Est-ce que lupango wana soki olingi oteka yango ezalaka lupango fo bovanda bino nyonso ya famille? Semeke bakata azala, semeke lomboto azala, yo ozala na ye moko pa Johnny azala. Comme ça bosigne bino nyonso wana nde boza na droit koteka lupango. Et puis eloko ozobosana kozalaka teti te na likambo ya lupango po ekobomisa yo mpe kolia famille oyo ngai naboti na yo ezalaka malamu te tika kopema motu likolo. Mwasi zoba yo, kanga monoko. Yo na commune bakokanga yo, oyebi osamba te. Mais yo osenga conseil. Sikoyo napesa conseil epa nokimia conseil na ngai epesa kokimia te. Yo olobi ngai nayebi te. Yo mpe tika ngai naloba. Zoba mwasi. Nakotaka na libala mpo na nini? Zoba mwasi nalobi na yo. Naza zoba. Mpo na yo nakozala mwasi mobimba. Baninga bazalaka soki olali na mobali na to ba 20 heures bani osi mobali mpo mobali aza pongi yo moto bani olalaki moto oyo azanga azanga famille azali na noko te, azali na tata mwasi te, ozali na ndeko na poto te, ozali na ndeko na Ngola te, yo okoki koloba na ngai sikoyo yo omonaka toni lokola aleki ngai na nini? Zwa boye. Nasekaka yo te. Osekaka ngai te. Kaka mpo na conseil ya moke oyo osenge epai na ngai napesi yo yango otomboki makasi. Ah bon? Kobosanaka te naka na ndeko na poto Papicho Matendele. Kopesaka conseil te, kende na yo. Merci. Kende. Merci. Ezalisa te solo. Nabotelo bana oyoka nga solo te ntango tolalaka. Ah, kende kende mokolo mosusu eloko te zongisa yo ozoti zoti okei okufi nangaka koloba mingi te. Ezau likambo ya bongai oyo, likambo ya bongai, likambo ya bongai oyo, papa ke bokokoma ngai ngai. Nakoniata yo nga nani nakomisa kizengi boye te na kindoki na oyo obala nga nga koma femme de nini oh non te obala nde mama Yakoba e lopangu lopangu tata atika Yakoba yo somba lopangu te yebisanga Yakoba yo somba lopangu Yakoba. Eh, lopango oyo tata akufi atikeli biso nyonso, biso nyonso toya ba héritier ba héritière na kati ya lopango ya, ya papa tika yo ke koteka lopango Yakoba boniko papa eh, yaya yango yo bandaki kolina papa Nsakala ozoyina ya Tony, ya Tony mutu mabe, ya Tony mutu mabe ya solo toboyi te. Eske ya teki lopango ya tata ya nkoba mpe ozokende koteka lopango ya tata ozosala cop obengi deya bacommissionnaire sans koyebisa biso olingi oescroke biso lopangu oteka otinda bana no kizengi oyo na poto bana oyo babotabota misusu kokwanzakwanya bamiyibi bavaut rien batondo vide eyaya eloko nini ozolakisa oyo olobaka mpe kena silisi yana koyi koloba na na droit koloba. Mama, tension na ngai eza likolo. Biloko mobali nasali nazoyeba te. Kati na ngai ebandi koningana. Biloko nyonso kati ya nzoto eningana. Ezoluka esika ekobima. Ekobima na monoko to ekobima na se. Tokosamba na Oyebi, osali injure, ofingi bana na ngai, ofingi bana na kizengi mpe yo ngai lopango yo na buku batia komona yo zoba oyo batia komona na buku yo olekanga mosako yo na ndako na ngai yo otia makelele na kati ya ndako na ngai ebakata ngai naza moninga na koba papa. Tokosamba na buka lopango nakoma na ngai eza te. Mwana suka nani? Mwana suka yo. Ndoyi ya, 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 ya koko ya mobali nani? Mwana mibale nani? Mwana mibale aza na droit koteka lopango. Semeki na ngai soki problème ezali ata Ezali projet mama. ngai te semeki Mama, mama. Te papa. Vanda na yo. Ezali projet nateki te na te nateka nayebisa bango. Komona komona ozoba na yo. Nayebi te. Mama, nayebi te soki opesaka mobali no conseil. Nayebi te. Nakolakisa yo nga nazali ya. Okosala nga eloko te. Loba na yo, Okosala nga eloko te. Loba na yo. Azwi buku ya lopango. Bango nde mutu ba influençaka na yina ya Johnny. Nzoka nde banda kosala boko ya teka lopango. Nazo respecte mpo oza yaya. Mais so na bito obunda na obeta yo. Oza moto apema. Obeta papa to papa atika mwasi na okomona mwasi. Yo linga loba na nga. Olinga lakelo mabe. Olinga lakelo mabe. Eza likambo ya famille. Likambo ya lopangu. Mabele. Likambo ya mabele. Likambo ya mabele. Mito ekitaka. Mito ekitaka na se. Olakela bana nga mabe te. Nateki lopango ya mutu te. Tolingo esoke biso lopango ya tata. Nake koyebisa ya Johnny. Nakobenda ya kwa. Likambo ya bongai oyo, likambo ya bongai, likambo ya bongai oyo, papa kebo kokoma ngai ngai. Marie Muteba, Robert Akidiaba. Likambo ya bongai oyo, eh, ya Christian de Comes, Mike Jiji Moji. Nana esengo ata moke te. Nazoyeba te. Ya lomboto. Yebisa ngai soki ezali complicité na bino na ya mobali. Mais ye ko balinga asala bato nini? Asalaka nde biso nini? Loba nde asalaka yo mpo ngai nakozongisa na Ah, yaya. mposo. Omoni miso no ezomona eza kotala boye mais oza ble. Ah. Yo olobi na ngai nali ble, yo omoni ngai naliaka ata manteka. Mama ble mateka te mama na nga. Maliki eza nini ko? Eh, Lati eza nini? Yaya, tobondela nani? Moto akobondela a yaya aza te, parce que so tolobi tobondela tosenga bolimbisi bomba moko esprit na biso ekoma pose mpo tosala likambo tosala te. Ntango ngai nalobi noke ozomona miso no ezomona ma ezomona te, eza ble. Batio bilamba mwindu na misu. Bilamba mwindu. Ngai nakutani na bacommissionnaire ya nini? Nzambe alalaka te. Ngai nazokende na nga, nakota ya camarade na nga Francine Ngalula, motema général. Nayebisa yo, ntango nakomi epa nde navandi na mwana bacommissionnaire oyo bandaki koya kolukele maison moko boye asala babete te ser place oyo tozwi eza bien, eloko oyo ozolinga osala, lopango oyo ozolinga osomba mpo osala yango staff moko boyeboyeboyeboye. Wana Papa yango Francis? Wana wana bacommissionnaire ngai nayo kuta bango bazoba mama place yango eza bien na bandali kote boye. Sikoyo Francine abi oh. Ebongo ndako yango okutana ye na barrière abi non. Papa tika badistraction na mwana, tika badistraction, makambo eza ya minene awa oyo ozoyeba yango te. J'ai ma sommeil. Bongo bayer aloba ye nini? Tokutana na bayer Francine Ngalo abi te lokola naza na tan te, tocompose numero tobenga. Allo allo papa Koba, ndako yango ya bino, bayebisi nga makambo ndako yango ya yo, lopango yango ya yo, bayebisi nga makambo nyonso. Sava nga na na tante zela yaya lopango oyo nini? Lopango ya tata tika ndeko bazoteka oyo yaya atongela biso moto ya motu na ndako na ye. Tika distraction wana ko. Loba loba mwa mama. Pardon boye te yaya. Tika ekolanda ye te eleki na ngai. Koyiba yango echange na ya famille mpe kaka bazosolola boyeba nde oyiba. Koba na bino wana bosalaka nini? Ngai nde bosala. Tala nakobomona maboko. Omoni ngai? Nakobomona lopangu tata tika oyo ya ya mobali ntsakala atongela biso bandako oyo tootona yango yango nkoba azoteka. Oyebi maloba papa tika, maloba tata atikelanga, tata kufa na lopitala ya kitambo, alobi mwana yanga lomboto, yo moto kosimba libota mpo yo nde mwana liboso ya mwasi, ntiakala ya mobali. Yo moto oteta maki. Eh, alobi na mapangu na nga ti 4e génération. Ebo maloba wana oswaka yango na ya mobali te, maloba mowei banegligeaka yango te. Ya soki baoteka, ayebi yango, baoteka part na yo. Mpo na nga tokobomana mpo eza likambo mabele. Lopango tata yokoteka. Bino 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 bokokufa bino so bango. Papa Tito, lopango yo nani? Yo nani? Yo moto oza kotinda, okotindaka Yakoba. Yo nani po etekama? Yo nani? Bala ngai, marie ngai, marie ngai, marie ngai, marie. Ok, tobanga na kei. Yo na kende. Yo nani? Oprofite. Yo nani? Oprofite. Lomboto. Akende. Lopango tata. Lopango tata. Losimbo te. Losimbo te. Oh!